Bonjour la famille, bienvenue sur Masolo Kimbang TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbang TV. Alobi boy. Ce que tu as comme la période où alobi boy, azali côté et biso loko là-bas na classe. Moi na o azala première primaire, na moi na o azala sixième primaire, maté ezala kandenge mon côté. Azali côté la période neng tozali kokende. Ye moko molimo santa ye ko yebisa biso, tozali bandimi. Et non ba chrétien parce que biso tolandi kolo Yesu na nzela ya tata Simo Kimbangu. Tozali bakimbangiste. Oyo biso tobengi christianisme selon Papa Simo Kimbangu. Parce que le christianisme est liboso, bazali ko sambela kolo Yesu, ba baby saki, ba koti saki makamula lokuta. Et le vrai christianisme yango Papa Simo Kimbangu ayaki na yango. Yango tozoloba les kimbangistes sont les christianisme, basali la christianisme selon Papa Simo Kimbangu. Et voilà pourquoi ton nimeli Papa Simo Kimbangu. Voilà pourquoi tozali ba croyant ya Papa Simo Kimbangu. Et Papa Diangenda, tant azali côté ya biso azoloba bien. Ngai nazali Moïse te oya kotika biso na nzela. Mais tango atiki biso na nzoto batu babeti mabaku ebele balongwa bakimbangiste. Mais ya pesi biso nzembo. Monoki moseko, monosi ya lulwa kisa, teye kuna kwase lwa monana. Ya yebike moyelo ba to monana te kuna boko monana na tata. Ayebaki ke na nzoto akozala te. Mais na molimo azali na kati na Papa Simo Kimbangu kiangani. Voilà pourquoi toyoki nzembo oyo Papa Fumambanza pesi biso mokolo na dimanche. Nzembo ya confiance. Faites-moi confiance. Papa Simo Kimbangu kiangani azali koyebisa biso bobanga te. Bobanga te. Ngai ne na kokokisa bilaka bopesa ngai confiance. Ezali pamba te nkamba oyo toyebeli nkamba. Nkambe eza kaka moko, kilongo eza kaka moko. Ye akoki kokosa biso mokolo moko te, azali koyebisa biso. Ata boyoki boye, ata bokei boye, boyebake ngai nde, faites-moi confiance. Soki ozana likambo ozwi ye te, kende na kilongo. Soko omoni makambo ebele tungisi yo, kende na mai ya sima. Atangeli biso basine spirituel, oyo koki kobikisa biso pe kolongisa biso. Mais apesi condition. Esengeli kotambola malamu. Soki otamboli malamu, osengi tata Nzambe akopesa yo. Mais yo zali kotambola nzela mabe. Yo zali kosala makambo oyo esengemeli te na miso ya tata Nzambe. Ata osengi akopesa yo ndenge nini. Le mususu likambo oyo oyo ezali kosimba te ozana likambo na tata Nzambe. Ya solo bata misala mabe bayebi kotungisa biso. Bata misala mabe bayebi kokanga banzela na biso. Mais Nzambe pe akanga nzela. Nzambe pe apesaka etumbu. Est-ce que makambo yo ozali ko vivre na vie na yo? Ozali ko senga ozozwa mate. Pasi na pasi. Est-ce que ezali te ke yonde moto ozali likambo na tata Nzambe? Omitali penza otambulaka bien et pas tata Nzambe ozana problème te. Okoki ko se reprocher na eloko te. Ya lobi to bongisa etamboli na biso. Soki obongisi etamboli na yo, okomona ke tango yo sengi et pas tata Nzambe okozwa. Mais tango etamboli no ezali mabe. Mutu aza liboso na eza Satana. Tango yo pusani liboso Nzambe présence ya Satana ndeza liboso. Azotala yo na makambo oyo salaki ya mabe. Yango nda azotala liboso. Olobi te na yebisaka papa, na sambeli na kilongo, na sokoli na mai ya sima, mais makambo ezo changer te. Mais tala nanu otambulaka ndenge nini. Tala nanu otambulaka ndenge nini. Recommandation na ye apesa est-ce kolandaka. Eloko moko te Nzambe akoki kopesa yo soki osali sacrifice te. Nyonso ya Nzambe ezali il faut sacrifice ezala. Yo lingi olali olamuki nyonso efungwami. Olali olamuki nyonso efungwami te. Non seulement esengeli tozala bana na Nzambe, mais esengeli pe tozala basali ya Nzambe. Kozala kaka mwana Nzambe ya pamba te. Kozala kaka mosali ya Nzambe ya pamba te. Zala nyonso mibale. Non seulement ozali mwana Nzambe, mais ozali pe mosali ya Nzambe. Non seulement ozali mosali ya Nzambe, zala pe mwana ya Nzambe. Bongo nde tokomona o nyonso tokosenga ye akopesa biso na ta na ye.
okoki kosenga kozela te ozwa mbala moko nzambe nde ayebi oyo ozali kosenga soki apesi yo ekokweyisa yo to ekogarde kondima na yo akopesa yo na ta na ye amoni ke turo oyo na ngongo soko napesi ye mwana oyo akozala malamu soki apesi yo sikoyo ntango ozosenga ngo ntango convoitise ekoya ntango zu ekoya na bato na mokili to na bato na misala mabe epasi eyaka te eye nzambe esengeli apesa biso na mabondelo tozali kosenga apesa biso selo ye mpe na ngonga na ye parceke soki apesi biso ndenge yo ozolukela ekozala malamu te tokozala kaka na pasi donc voilà mateya mokolo ya lelo topesa tata Simon Kimbangu Kiangani confiance ndenge nzembo papa Fuma Mbanza apesaki yo mokolo na yenga na kombo ya tata mwana mpe molimo mosantu pona ba message to communiquer ya UJK bajeune oye bajeune oye na mbula oyo eleki tozalaki na misala oyo tata Simon Kimbangu Kiangani mokonzi ya Lingomba apesaki biso bajeune ya liboso ezalaki ayebisaki biso tosala tosilisa restaurant oyo ezalaka na Nzanza Bisadi ensemble bajeune na mokili mobimba tosisaki restaurant et papa Fuma Mbanza tozalaki na ye ntango asalaki inauguration aye koyebisa biso tosilisa ndako ya 8 chambre oyo ezali na Nzanza Bisadi ensemble na bajeune na mokili mobimba tobundaki tosilisaki ndako ya 8 chambre aye kopesa biso mukumba ya bulldozer tokotaki nango awa na Nkamba le 12 octobre mais ntango tokotaki na bulldozer toyokanaki na bandeko oyo bapesaki biso mukumba wana bayebisi biso ndenge topesi bino na ndamba mbongo oyo bopesi topesi bino dele ti na février na suka ya février lelo toza le 17 février toyaki tobundaki et tata mokonzi abule le 1er janvier arapelaki biso mokumba oyo tozalaki nango biso ishiki koreki na apaki bajeune oye mokumba na biso oyo tata molimo santo apesaki biso tosilisaki yango kote bulldozer toza su na likambo te tokokisi nyonso oyo tata mokonzi abule asengaki biso bajeune oye et tata mokonzi abule asepeli et apesi biso félicitation et papa Fuma Mbanza pe asepeli apesi biso félicitation mpona nini tokokisi oyo tata mokonzi abule molimo mosantu asengi biso pe ayebisi biso lokola bosilisi makambo ya bulldozer bozela te bokota mbala moko na Nzanza longa bajeune oye tokosala to tokosala te pour papa donc ndenge ezali bo a partir ya lelo na mokili mobimba topesaki mikanda ndenge nini tokosalela musala Nzanza longa pe ndenge nini tokoprepare le 4 août ezala fête moko ya munene po tosepelisa Nzambe na biso oyo tozali na kati ya Nkamba na oyo tozali na bamboka mosusu toyaki pèlerinage na Nkamba soki tozongi topesaka maboko na UJK tata mokonzi abule ye moko azali kotambusa UJK soki apesi instruction na ye topesi malako ti na baparole ya mokili mobimba etango bakosangisa toye nango topesi rapport na tata mokonzi abule ye nde azali koyebisa biso oyo esengeli tosala yango nde tozalaki na yango na mokolo na lelo tosilisi bongo na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto amen. Kimbangisme oye bajeune oye nayoki nakanisi tolandi exhortation papa président général apesi na biso bajeune tolamuka tolata bibondeli ndenge tolobelaki yango tokotonda maloba ya papa président général na kombo misato ya bule maboko eyoka na penza maboko ezoyoka na penza te na kombo ya tata ya mwana tata molimo mosantu merci
tokotikala na biso kima nde batelefone kaka tosengi toteya yango nakanisi toyokani na biso. Merci beaucoup. Kotonga lingomba ya suko eko pesa kimia omokili to utakili kolo aina bino to kitanya wanase ona kotonga lingomba ya suko eko pesa kimia omokili bino sokozala bakonzi minene bino bana mokili moko ya koduka bino bomibongisa bino sokozala bakonzi minene bino bana mokili moko ya koluka bino bomibongisa bana
motuma na pesi na bino tangola bino ekotala ndenge baye tangola bino soki ye nakafandaka bati motuma na pesi na bino tangola bino ekotala ndenge baye tangola bino soki ye nakafandaka bati motuma na pesi na bino napesaki nguya na loposo ya pese kwete atambwisa mokili asalaki bisalasala ya mabetala ndenge mokili mobebi napesaki nguya na loposo ya pese kwete atambwisa mokili asalaki bisalasala ya mabetala ndenge mokili mobebi nabotoli nguya na ye napesi yango na Esau asala makambo ekokamwisa mokili nabotoli nguya na ye napesi yango na Esau asala makambo ekokamwisa mokili tangola bino ekotala ndenge baye tangola bino soki ye nakafandaka bati motuma napesi na bino tangola bino ekotala ndenge baye tangola bino soki ye nakafandaka bati motuma napesi na bino tangola bino ekotala ndenge baye tangola bino soki ye nakafandaka bati motuma napesi na bino biteni misato na mine nalaka bino tango ekoki napesa bino yango kwete bosala makambo isi biteni misato na mine nalaka bino tango ekoki napesa bino yango kwete bosala makambo isi bana longa na bino emonani bana bisengo bimonani bana longa na bino emonani bana bisengo bimonani bokolo bamongongo moko bokolia mosolo moko zambe moko bokosambela mokili mobimba senga ikimbangu bokolo bamongongo moko bokolia mosolo moko zambe moko bokosambela mokili mobimba senga ikimbangu bana longa na bino emonani bana bisengo bimonani bana longa na bino emonani bana bisengo bimonani mokili makaka mokokala ndenge baye makola sina soki yeza nabanzateko bati motama sapesi na bino mokili makaka mokokala ndenge baye makola sina soki yeza nabanzateko bati motama sapesi na bino bana ekotala ndenge baye tangola bino soki yeza nabanzateko bati motama sapesi na bino bana ekotala ndenge baye tangola bino soki yeza nabanzateko bati motama sapesi na bino bana ekotala ndenge baye tangola bino soki yeza nabanzateko bati motama sapesi na bino mokili makaka mokokala ndenge baye makola sina soki yeza nabanzateko bati motama sapesi na bino mokili makaka mokokala ndenge baye makola sina soki yeza nabanzateko bati motama sapesi na bino bana ekotala ndenge baye tangola bino soki yeza nabanzateko bati motama sapesi na bino bana ekotala ndenge baye tangola bino soki yeza nabanzateko bati motama sapesi na bino bana ekotala ndenge baye tangola bino soki yeza nabanzateko bati motama sapesi na bino. kasi soki tolongi oyebi te likambo ezozela biso
opesi mpe ata nimero oyo ezalaka na cash. Raffermissement plutôt des fois et d'approfondir la connaissance sur les kimbanguismes. Les fidèles kimbanguistes présents devant la résidence officielle du chef spirituel sont en attente de sa sortie pour pouvoir alors amorcer ces moments d'enseignement. Vous allez les suivre l'intégralité, disons, de cette rencontre à la presse Kinkamba officielle. Nous vous prions de rester toujours connectés pour ne rien rater. L'équipe technique et rédactionnelle est au grand complet pour vous faire part de ce qui va donc ponctuer cette rencontre de l'Union de la jeunesse kimbanguiste. En rétro de la semaine, la ville Santo d'Nkamba en pleine expansion, les travaux de sa construction et modernisation des maires encourageant. Le mercredi 11 février 2026, les conseillers directs du chef spirituel en charge de l'économie et du développement de l'église, Papa André Mbenza Kiangani, a effectué une visite technique aux différents chantiers stratégiques de l'église, notamment au site résidentiel de Longa et au site industriel de Kintsuka où s'est construit une usine agroalimentaire. Suivez ces reportages. Dans le cadre de ses responsabilités sociales et spirituelles, notamment la supervision des activités agricoles, l'accélération des travaux de développement des infrastructures et la surveillance de la cité Santo d'Nkamba, les conseillers directs du chef spirituel de l'église kimbanguiste, Papa André Mbenza Kiangani, a effectué une ronde d'inspection sur plusieurs chantiers stratégiques. Cette mission s'inscrit dans la dynamique des orientations données par sa divinité, Papa Simo Kimbangu Kiangani, chef spirituel et représentant légal de l'église kimbanguiste. En date du mercredi 11 février 2026, Papa André Mbenza Kiangani s'est rendu sur différents sites prioritaires situés en Kamba, Nouvelle-Jérusalem, afin de s'enquérir de l'état d'avancement des travaux. À Longa, nouvel espace résidentiel destiné à accueillir des bâtiments modernes dont la réalisation est assurée par différentes entités, mouvements, associations et services de l'Église à travers le monde. Une étape décisive vient d'être franchie. Des fondations structurelles solides ont été mises en place, garantissant le respect du calendrier en vue de la remise officielle des clés au chef spirituel prévue le 22 mars 2026. Au site industriel où s'est construit une usine agroalimentaire portée par la grande chorale des dirigeants, les travaux progressent de manière encourageante.
L'étape actuelle consiste en l'édification d'un hangar métallique destiné à abriter des conteneurs contenant des machines de transformation des produits agricoles. Ces projets s'inscrivent dans la vision d'autonomisation économique et de valorisation des ressources locales. Le conseiller direct a également inspecté les travaux d'élévation des murs du mémorial, un édifice d'intérêt collectif destiné à préserver l'histoire des compagnons de Papa Simon Kimbangu, père fondateur du kimbanguisme. Sa ronde technique s'est achevée au dépôt floral situé à proximité du sanctuaire de Papa José Diangenda Kiangani et de Maman Suzanne Nkwakiadi. Reboisement kimbanguiste a bénéficié d'une visite de nos reporters ce 10 février 2026, une visite qui s'inscrit dans le cadre de promouvoir l'opération Reboisement initiée par sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani, une dynamique à laquelle chaque croyant kimbanguiste y contribue à hauteur d'un dollar américain par trimestre. Et nous vous proposons donc de suivre ces reportages réalisés par moi qui vous parle où se figurent tous les détails. Suivons. Au cœur du village Congo s'étend un vaste écosystème dédié à la vie. Plus de 100 hectares consacrés à la production et à la multiplication des plants forestiers et fruitiers, issus de différentes sources kimbanguistes. Un espace stratégique inscrit dans les programmes Tolona Petobokola avec pour objectif majeur l'opération des reboisements. Une initiative d'intérêt collectif impulsée par sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani, chef spirituel et représentant légal de l'église kimbanguiste. Une vision claire, lutter contre la dégradation environnementale, atténuer les effets du changement climatique et promouvoir une agriculture durable au service de la ville sainte d'Inkamba. Située entre les rivières Mpioka et Mwemvo, à environ 17 km d'Inkamba, Nouvelle-Jérusalem, ces chantiers pépinières constituent aujourd'hui un pôle agricole en pleine expansion. Sur les 100 hectares prévus, près de 13 hectares sont déjà exploités. On y trouve des cultures variées, manguiers, safoutiers, palmiers, oliviers, ananas et bien d'autres espèces destinées à la consommation et à la transformation locale. À ce jour, les activités se concentrent sur le sarclage, l'entretien des plantes et l'extension progressive des surfaces cultivables. Les travaux sont assurés par une main-d'œuvre locale composée de fidèles volontaires engagés dans cette œuvre communautaire. Conformément aux recommandations du chef spirituel, chaque structure kimbanguiste est invitée à marquer son empreinte en plantant un arbre, un geste à la fois écologique et spirituel, symbole d'un engagement durable dans les berceaux du kimbanguisme. En rappel, cette dynamique a été amorcée le 19 octobre 2026. La Sainte Famille avait alors procédé à la plantation symbolique de plusieurs arbres en Banza au cœur de la Nouvelle-Jérusalem, précisément sur les sites où reposent les corps des conseillers directs du chef spirituel, Papa José Diangenda Kiangani et Mama Suzanne Nkwakiadi Kiangani. Ainsi, au village Congo, chaque plan mis en terre porte une espérance, celle d'un environnement préservé, d'une foi agissante et d'un héritage transmis aux générations futures. Voilà, vous avez là suivi un reportage réalisé par Dekas Dialungana qui est devant vos postes récepteurs. C'était un reportage dans le cadre de l'opération Reboisement, une démarche à fort impact. Et aujourd'hui, ceux qui étaient présents au culte matinal avaient bénéficié des SAFU provenant de cette initiative du Reboisement, disons à Lingala, Tolona P. Bokola. Parlons des groupes dits volontaires
les groupes plutôt des volontaires kimbanguistes qui, après les festivités du 12 février 2026, marquant la célébration du 112e anniversaire de la naissance de sa grandeur, Papa Charles Kisolokele Lukelo, le tout premier fils de Papa Simo Kimbangu et de Maman Marie Mwilou Kiawanganditani, ont conféré ensemble au premier étage d'Imisé Papa Simo Kimbangu le lundi 16 février 2026. Reportage. À l'issue des festivités du 12 février 2026, marquant la célébration du 112e anniversaire de la naissance de sa grandeur Papa Kisolokele Lukelo Charles Daniel, une nouvelle étape s'est ouverte. Le lundi 16 février 2026, au premier étage d'Imisé Papa Simo Kimbangu, la présidente générale du groupe des volontaires kimbanguistes, Madame Fifi Luyola, a présidé une rencontre stratégique. Mais que faut-il retenir de cette rencontre? Quelles sont les entités qui ont répondu favorablement à cette édition commémorative? Des éléments de réponse dans cet entretien exclusif avec Madame Fifi Luyola. Maman Konzi, d'abord, félicitations pour cette organisation optimale. Nous sommes à la fin des festivités du 12 février 2026. Nous pouvons affirmer la fin de ces festivités auxquelles à chaque édition vous assumez la responsabilité. Et alors la question se pose de savoir qu'est-ce qu'on peut retenir de cette dernière rencontre organisée à cet instant. Alors, nous voulons rendre au GVK son esprit du départ, c'est-à-dire le GVK, c'est une famille. Le GVK, c'est une association de femmes et des hommes qui ont cet amour extrême envers leur Dieu, Tata Kisolokele Lukelo Charles Daniel, représenté aujourd'hui par Tata Simo Kimbangu Kiangaye. Alors, pour marquer la réussite, si nous disons réussite, c'est par rapport au mot de chef spirituel, ce mot d'encouragement. Voilà pour exprimer notre joie par rapport à la réussite. Nous nous sommes réunis aujourd'hui afin de célébrer cette volonté de se mettre ensemble pour répondre à tous les défis du chef spirituel. Et cette rencontre aussi a un autre esprit, c'est l'esprit de convivialité, l'esprit de renforcement d'unité et de faire encore connaissance aussi, parce que ça fait que 19 mois depuis que le GVK a été encore intégré au sein de l'église kimbanguiste. On a des nouveaux adhérents, donc nous ne pouvons pas rentrer comme ça sans pour autant se voir, se parler et de, comment dire, concocter ensemble la vision 2027. Comment sera le GVK au 12 février 2027. Donc c'était vraiment une rencontre conviviale, stratégique, familiale, il y avait tout, et festive. Alors pour les entités qui ont répondu favorablement à ces festivités, ces figures, quelle entité? Bon, on a vu Nkamba qui a fait vraiment des exploits et qui a même fait trembler de grands poules, si je peux dire. Et ça, c'est quelque chose qui a marqué le 112e anniversaire de Papa Charles Daniel Kisolokele. On a vu aussi deux poules qui sont des poules qui ont eu la coupe de révélation. Il y a Mitendi et Mango. Okay, vous profitez de cette occasion d'abord de nous faire la synthèse de ce que vous avez dit en français et à la fin vous lancez un message, un dernier message alors de sensibilisation, mais ça sera à Lingala. Kokutana na mokolo na lelo ezalaki pona ko lakisa ke GVK ezali famille, ezali libota. Biso nyonso tokota na esprit wana ya libota komi sunga
la main dans la main po tolonga oyo nyonso ezali betinda ya tata mokonzi abule to bosenga oyo asengaka biso na bomoko na famille po famille elingi kolakisa bolingo nde tokoka kolonga yango na suka mpe tolobi ete cadeau phare na biso nyonso tomonaki yango na babanderole na mikolo kaka ya kotanga ezali kokota na kamba Nouvelle Jérusalem ekozala esengo mpe feti mpo na biso nyonso ba GVK à travers mokili mobimba topesi merci na ba volontaire nyonso ndenge to participer na fete na biso na baoyo tozalaki na baoyo totikalaki topesi merci na papa Simon Kimbangu Kiangani ba jeune boya ebele biso nyonso toya kopesa maboko na GVK ba oyo pe balalaki tolamuka GVK esi ezongi retard makiambi soko yebi koza mona elembo ozali volontaire yaka kokota na train à GVK tokende vers les nouvelles aventures oyo ya kosunga tata molimo mosantu kopesa ye maboko po ete ba projet na ye nyonso na ba action na ye ezalaka réussi. Pour la direction nationale d'Nkamba, comment l'organisation s'est-elle structurée? Quels dispositifs ont été mis en place? Quels défis ont été relevés? Et surtout, quelles surprises la direction nationale réserve-t-elle pour la prochaine édition prévue en 2027? Des éclairages avec Madame Francine Niembo, vice-présidente en charge des finances qui répond aux questions de la presse Nkamba officielle. Tozalaki na terrain tomoni ndenge kambe sali vraiment ezali effort moko oyo nzambe asungi biso mingi bazotuna biso bosali nini boteki nini pour que kambe bima champion premier vraiment nakotala kaka na bambonga pilipili ya kwanga bambonga bilanga nde bamama na biso boye basalaka bilanga na bango batekaka na wenze nde yango wana mais nzambe asungi biso na volonté tozalaki d'abord tozalaki na volonté union fait la force ndenge tozoyembaka biso nyonso kibati pembe na papa tozalaki vraiment na bolingo na volonté nde yango bomoni mosala esalami oyo tosali oyo lelo tobimi champion tozalaki na kan weno kan fuma kan mason mpe kan kipako ndenge batravaillaki na bakan donc yango tomoni résultat epesai malamu kobanda na défilé na biso ya bakado kobanda na batinton mpe na nyonso ndenge elekeli organisation kambe ezalaki toujours impeccable donc ya kolobela kuta eza te mpo na kamba donc yango wana bango mpe bakebongo biso mpe tolali te donc opération na biso ya 2027 ezobanda déjà lundi oyo ya lundi prochaine nde opération na biso ezobanda ya bikateli tozokabola déjà na bakan tozokabola na mutu tobanda opesa yango kaka ndambu na mbonga pilipili na mbonga kwanga na mbonga bilanga nde yango wana tokokende liboso. Je vous assure que pour 2027 ekozala impeccable parce que batelemisi biso comité oyo ya cela 5 mois depuis batelemisi comité oyo mais eloko na remarqué tozalaki na bolingo union nde ezalaki kati na biso to travailler vraiment na liloba se moko mpe coach na biso papa mbenza kiangani papa tsongi ya nzila atikaki biso te nyonso azokopousse biso azokopousse nga boloba il faut travailler il faut kolamusa bato il faut sensibiliser les gens nde yango tomoni mpe baninga batelemi. On boucle cette rétro de la semaine par la sortie officielle du clip du groupe d'artistes accordéonistes kimbanguistes Gaki en sigle de la direction nationale d'Nkamba Nouvelle Jérusalem intitulé Biso to Yebio Papa Kisolo Kele, une chanson rendue publique en prélude à la journée commémorative de la naissance de sa grandeur Papa Kisolo Kele Lukelo Charles Daniel. Nous précisons très bien, c'était le 11 février 2026. Nous vous proposons donc de suivre juste un extrait de cette chanson. Biso toye
otikelaki biso bana bitikete otikelaki biso molimo santu biso toyebi yo tata kisolokele ojali nzambe na biso otikaki biso bana bitikete otikelaki biso molimo santu otikaki biso bana bitikete otikelaki biso molimo santu. Cette chanson, abonnez-vous sur Presqu'île Kamba officiel et puis recherchez là en écrivant clip officiel Gaki Nkamba dans Biso Toye Bio Papa qui Solokele. Et voilà, nous sommes donc à la fin de cette rétro en langue française. Nous allons essayer d'expliquer certains points à ligne de langue nationale lingala sur les sujets auxquels nous avons expliqué à cette soirée, une soirée stratégique qui engage alors la présence de toute la jeunesse qui mbangiste. Batata Peba Mama, merci d'abord pour la confiance au Bozali Kopesa toujours sur Presqu'île Kamba officiel Bozala Kina Biso Uta et Bandeli Tokomi Nangonga Oyo et puis tous allez toujours Koko Banabino na poko ya mokolo malelo biso banso tous allez bon causer là Bobimi Atata Mokonja Boule Papa Simo Kimbangu Kiangani poete toko kabongo kolindisa kondima na biso certes hier à kozala kabongo à chaque mardi accompagné na mo pesitoli Voyez, Papa André Benza Kiangani, bibliothèque il y a 5 mois. Pour Nabasango, Oyo, Tolobeli, Omokolo, Mwalelo. Tobanda Kiliboso, Kotal, ça a été Tata Songanzi, la Papa André Benza Kiangani, Akita Kibongo, Naba. Chantier en cours de réalisation à Namboka Nkamba Elu Selim Yasika et Zalaki Bongo au Mokolo le 11 février 2026 tout le babongo avant Milulu ya le 12 février au Tokokundula Kabongo Mbotama ya Papa Kisolokele ou Azali Bongo Mwana ya Yambo ya Papa Simo Kimbangu pi Mama Marie Milu Kiawanga Nditanu Nde na ba chantier o ya Tambolaki Abandaki liboso bongo na site résidentiel ya Longa wapepa ndenge to ebeli te biso banso tokosi la bongo kozongisa ba clé officiellement mokolo le 22 mars misala ezali kokende ezali vraiment elike ezali était le 22 mars certaines entités kokoka ko présenter bongo ba clé pa ya tata mokonzi wa bule kasi ba oyo pe basenga makete bakoka kopesa ba mituka pe babilo ya ndenge na ndenge bango pe bakozanga tu mokolo le 22 mars bakopesa liboso ya tata Simo Kimbangu Kiangani Papa André Benza Kiangani akobaki bongo na visite na ye akomaki kino na site industriel de Kintsuka wapepa usine industrielle ezali kotongama usine industrielle ezali kotongama usine agroalimentaire ezali bongo initiative ya tata mokonzi ya bule kasi porté epai ya bandeko na biso ya la grande chorale des dirigeants Papa André Benza Kiangani akitaki wana bolandi à travers ba détails oui pesamelaki bino na ba reportage qui réalisé par l'équipe rédactionnelle misal ezali kokende vraiment ndenge yango esengeli et puis Papa André Benza Kiangani asukisaki bongo visite na ye na dépôt floral tout le banda ko bakobomba kabongo ba fleur na kilongo wape pa ibanzoto ya ba conseiller direct ya Papa Simo Kimbangu Ejwami to signaler te Mama Susan Kwakiadi Kiangani et puis Papa José Diangenda Kiangani wanezalaki bongo la ino ya basango o tolobeli nde tolobelaki lisusu village à Congo wapi pai ezali bongo chantier pépinière donc kunande banzete o ezali kolonama de part et d'autre ezali kouta kuna soki euti ndakisa na mikili ya poto soki na nkamba ekokende liboso kuna kunande bakosala multiplication nango multiplication ya ba pépinière po eti ekokolona mabisika ya ndenge na ndenge
kasi na cadre ya opération reboisement topé boloni nzete kasi na kati ya boloni nzete tozali pe na boloni pe bobokoli kasi parce que wana ezali bongo initiative ou vision première ya tata mokonzi ya bule esengeli na ye akoka bongo ko améliorer sécurité alimentaire ya mokili mobimba na vision na ye oyo ya nango non seulement spirituelle mais aussi scientifique nde à travers ba détails to landi bongo reportage où ils ont réalisé sur le 10 sites. Ils allaient bongo à 17 km ya mboka nkamba eluselemi ya sika wapepai tomoni bongo ba safutier ba mangue ba anana ba palmier tozali bongo na ba culture variée ya ndenge na ndenge disons tokoloba une mosaïque culturelle ezali kuna to ba culture ya ndenge na ndenge ezali kuna kasi mondimi nyonso akopesa ka bongo $1 par trimestre $1 kaka opération $1 mundimi moko pona opération reboisement papa lui azali bongo animateur ya reboisement yende mutu azali ko superviser misala wana sous la coordination ya banzambe na biso mikolo mizali ko ya to koyeba bongo pe ko communiquer bino numéro na ye po ete bato mususu o bazali ko landa biso te ba bongo ko contribuer na opération reboisement où ils allaient l'impact monene pour ko éviter d'abord réchauffement climatique mais aussi ko subvenir pe na besoin ya consommation locale mais aussi pe na transformation pambate ba fruit wana e ko zalaka bongo transformer pambate nzete soki boti et colis et kobota ba fruit wana suka ce qui est na consommation locale te ko ça la bongo pe ba transformation toujours pour na consommation non seulement sur le plan local mais sur le plan international toujours na basango o tolobela ki lisanga ya ba volontaire Kimbangis o etamsama bongo na mama Fifi Luyola et sila kibongo ko vanda na suka ya milolo mi le 12 février 2026 où epesamela bango basangana kibongo na musée papa Simo Kimbangu pona baeba bongo kosolola matali bongo ba encouragement côté ya misala maman présidente aeba kibongo vraiment ko encourager ba participants oyo ba répondra qui favorablement to ba entité oyo contribuer qui activement na milulu oyo édition oyo ya sika en tout cas ils allaient qui tellement malamu moment wana et permettra qui et puis ba kambi à direction nationale awana kamba elu selemi sika ya ko remercier bongo ba participants pe na direction na bango pour être parmi ba entité oyo ezalaki na posture optimale kamba pe ezanga kité ba contribuer ki ndenge yango esengeli structure moko oyo ezali structure ya secours oyo ekosunga ka bongo tata Simo Kimbangu na ba urgence nde ezalaki bongo omokolo molendi 16 février 2026 nasuka nde tolobela ki clip sortie officielle ya clip ya bandeko na biso ya Gaki groupe d'artistes accordéonistes kimbangisa ya mboka nkamba yeluselemi ya sika clip oyo ezalaki bongo publié juste moko liboso ya milulu ya le 12 février tolobi bongo le 11 février 2026 clip yango na kombo ya biso toyebiyo papa kiso lokele nzembo moko kitoko nde tolobaki ete totielaki bino juste extrait ba o bazali na posa ya intégralité na yango to s'abonner na Presqu'île Nkamba officiel et puis toluka yango avec le titre clip officiel de Gaki Nkamba dans Biso to Yebio pour ete tokoka kozwa intégralité ya clip wana ya kitoko makasi. En tout cas nous félicitons aussi ba encadré ya groupe Gaki awa nankamba yeluselemi ya sika. Voilà batata ba mama wana nde ezalaki basango otolobeli na poko ya mokolo mwalelo disons ezalaki rétrospective ya semaine mayimasili koleka bongo semaine oyo touti koleka bolandi yango sur les ondes de la Presqu'île Nkamba officielle na ngonga oyo biso na bino tozali kozela toujours sorti to bobimi ya tata Simo Kimbangu Kiangani na mopesi toli waye papa André Mbenza Kiangani poete
tokoka lisusu bénéficier na malendisi kitoko ko découvrir nini elekaka justement na période ya 5 mois moi période plutôt ya mukusie kasi maye oyo maleka na période wana ezali tellement molai oyo tokoki ko expliquer te voilà depuis 2001 oyo papa Simon Kimbangu aza na leadership spirituel jusqu'à ce moment toujours ko continuer na ko parler sur l'historique ou l'histoire de 5 mois période oyo papa Kisolokili papa dia Lungana na papa dia Ngenda bayaki bongo kovanda na nkamba yelu selemi yasika totondi bino déjà botondi pona confiance pe fidélité na mwangonga mokuse obo accordé pa na biso basango ezali toujours kokoba biso na bino tosengi tozala toujours connecté sur presque nkamba officiel po ete to kwa kozangelelo ko mokote ngai na bino tokokutana na mwa sima moke sima mokete atango mokete parce que zangonga molai o toko bénéficier bongo na malendisi kitoko ya banzambe na biso nde nasuka tokozongela bino restez-nous toujours fidèles à travers les ondes de la Presqu'île Nkamba officielle. À cet instant, je vais aussi profiter de vous dire ou de vous communiquer l'équipe technique, si elle est composée de qui et qui. Derrière les caméras, nous avons l'accompagnement technique de papa Fils Goufeta, caméraman Loboko Trépied. Nous avons aussi l'accompagnement technique de papa Patrick Komokani et papa Eden Mavandou. À la régie finale, il y a papa Redulu Manisamo et papa Alphonse Lando. Et au micro, c'est DKS Dialungana. Restez-nous encore une fois de plus fidèles.
ntango moke mokili mobimba moko mama. Alleluia, alleluia. Mokolo wana moko ganga nyange na solo yawe. Mwatango etikali bokoka mwana matetango nanga elongani bokoka mwana ona yo mondimi nakomekisa yo ndenge nini ete osilaki kobebisa elembo na yo ona yo mondimi nakomekisa yo ndenge nini obachoni ona yo mondimi nakobikisa yo ndenge nini wete osilaki kobebisa elembo na yo ona yo mondimi nakobikisa yo ndenge nini obachoni somi bwa nzoto ya masumu lifuti ya nini bozweli yango bisengo bya mokili litomba ya nini bozweli yango yengo nalapelaki ndai ya bapetwa mina motema okozanga yango lokola na masiki mpona lifuti ya masumu yebaka yango yebaka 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 yango
ezali ntango moke mokili mobimba moko mungama. Alleluia, alleluia. Mokolo wana moko ganga liange na solo yawe.
Osama.
Muzola kwase ye mwane tata mwanda velela. Tukutondele tata sedia mfami. Yesu Kristo ye tata Simoni Kimbangu Kiangani Pevian Longon Sadisi. Kadin lemfwa kusikilanga muntangu yika imani yekin kuikizikia kumumbandu kambandu. Nzayitelangane idina ukutukutikisanga mukonso kenzole munkokila mpaso watuvana ndwenga yendwengo so bonso butufoti kukitabidila kadi lumbu kimosi kia mpasi ketu kutuvingila kuntwala kututi kwenda tuizedi ye malonga mampavala ye ntima mietu miabiva mpasi kino maana vuwa tufulusilamo ye walonda nkutu za ntima mietu tobaka nga fulu kitufoti lundi langa mambo mako kutalandi biwa masumu metoko kenda za kuzambandu kambandu tudidilanga kadinge isedi nkenda njantu kuluya programu yetu na teye nsuku sunu tulombele ngekibeni wadiati sabio musola kongezi yetu se mwana yetata mwanda velela entsambu za mfumu wetu Yesu Kristo yezola kwa nzambu wa seditu ye untwadi ya mwanda velela bika kalanga yetu tuka kwa yelenfu se mwane mwanda velela. Amen. Bajen oye! Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! Simon Église universelle. Nkamba oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Yampa dikundanga tata nzambi fumu yisu ye tata mwanda velela. Papa Simo Kimbangu Kiangani oye! Papa Simo Kimbangu Kiangani oye! Papa Simo Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani mwanda velela wazola walembizola kaka e kaka yandi kaka kusimba
Kumeka Yandikele Ka na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu papa Simo Kimbango Kiangani mokonzi ya Lingomba molimo mosantu lelo ezali mokolo mwa mardi 17 février 2026 oyo yo kosangisaka bana yo mpona kopesa mateyi ya likolo ya liboso tosengi yo merci pamba te opesi biso opportunité ya kokutana mokolo la lelo liboso na yo tosengi bolimbisi na mai nyonso tokosalaka liboso na yo pamba te yo ozali bule yango ntango nyonso tokosengaka bolimbisi epai na yo nzambe wuta na mokanda ya bomoi na Jean chapitre 14 verset 16 à 18 kolo Yesu alakaki ete yo tata molimo santu okoya pe okokokisa nyonso oyo asalaki te tomoni ete kaka na kati ya Jean 14 16 18 kolo Yesu alobi ete malgré molimo mosantu akozala ngai pe kolo Yesu nakozala na bino kasi mokili ekoyeba te na ekeke oyo ya suka tozali komona yo tata molimo mosantu ozali kolo Yesu ozali pe ozali kote ya biso pamba te posa na yo ezali ete ba jeune na ekeke oyo ya mine tokota na nkembo oyo ozali kolaka opesaki biso devoir mokolo ya le 1er janvier 2026 olobaki ete ba jeune ijiki devoir oyo napesi bino bokokisa yango na mokolo ya lelo 17 février 2026 towuti kokokisa devoir oyo opesaki biso ba jeune ya mokili mobimba oyebisi biso ete osepeli ndenge tokokisi lokolo osepeli na acte oyo tosali yango toprofite koya kosenga pamba te soki yo osepeli mapamboli nde ezalaka epai na biso yango topusani liboso na yo mpona kopesa yo rapport na biso jeunesse bana na yo Angola batindi maloba balobi ete tata mokonza bule oyeba ete na kati na Angola eza na bana na yo oyo bazali kondimaka yo ozali molimo mosantu eke solution ya bavi na bango ezali epai na yo kobosa na bango na Angola te kotika bango te bazali kozela yo bana na yo ya Congo Brazzaville balobi ete bamonisaki elongi na bango epai na yo mokolo ya 17 janvier kanisela bango bana na yo na RDC kobana na Kinshasa pe ba province nyonso pasi ezali na ndenge ba difficulté ezali na ndenge papa kobosa na bana na yo te ya RDC ba pays d'Afrique nyonso oyo bandimeli komona yo papa kotika bango te e bana na yo bazali na mboka ya libanda na Amérique na Europe na Océanie na Asie mundele atomboki mundele alingi susu ba noir bavana na mboka na bango te mukanda ekomi pasi surtout na États-Unis soki bakangi yo bazongisi yo ozongi libela lemsusu bakokanga na bana na yo baza kuna posa na bango ezali ete bakoma ntina kati ya nkamba bakutana elongi yo tata nzambe basokola na mai ya nsima basambela mpe na kilongo me mukanda ekomeli bango pasi mpo ete babima meme libanda ya kati ya ndako mwaye bakende kosambela ezali te nyonso ozeleka na kati ya ndako yango papa tosengi obongisela bana na yo pamba te mosala na yo ezosenga bilombe bazala na kati na elanga na yo ezosenga bana na yo bazala ebele tosengi mpe na basali na yo biso oyo totelemaka liboso banganga nzambe oyo bazali kosala mosala na yo butu moi papa moi natiki te moi nazali kotungisa na ntango nyonso mpo ete basali na yo bakweya batela biso mpo tokontinue kosimba mosala na yo na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo mosantu toinvite papa de la ville sainte pour la suite ya programme.
Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! Kimbangisme oye! Oye! Bajen oye! Bajen oye! Bajen oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Papa Simon Kimbangu Kengani oye! Papa Simon Kimbangu Kengani oye! Papa Simon Kimbangu Kengani oye! Noele! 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 Muzola kwase ye mwane tata mwanda velela. Bonso butulendi kwa tata president general ya Ijiki. Tata mwanda velela utosilo kwa mfumoto Yesu Kristo. Wena yeto kintwadi. Kansi mfumu Yesu yandivo, kina kulusisa kinchionako. Mono mpesi ya kala yeno na teye kuna mbano nontangu. Tuba mweni mumeto meso. Tuona kintwadi yesedieto tata mfumu ambanza. Tata nluengisi. Tata nsongya nzila. Sinzidi. Dito si sula mu Yerusalemi, tu kamuna 1921 kasiswa. Mukala nkengidi a Yerusalemi. Ntungisi yemviengisi a Yerusalemi, na telumbuke unu tata mfumu ambanza, vuendi yetu mukati kwa Yerusalemi. Yandi mpe mbangi ya kimona meso. Mumaonso na mavyoka nga mu Yerusalemi, esungula mana mavyoka mungonda tano masemeto maizivwanda mu Yerusalemi mumvu wafunda dimosi kama vwa yelunana yevwa tulombele kwa sedieto watutela mana meto banto kuvana kiambote faki
bika tokubike no moko tovana sedeto kiambote munkumbwa se mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela sedeto lendi loko kuvanda musula kwa se ye mwana tata mwanda velela tuone kintwadi ye tata nzambi kanda nzambi yandifo mayangi mena yekambi de bantu bubene ye mfumu inzambi ikambi dika kisodi la mufwadyo beto tubankwa nsambu kanda ndombe walembwa zaya nzambi wadiata mutombe kansi mulumbu kya unu ekia kwa tata mwanda velela kuza selu kila mubeto kadi ntsilu lutosilwa vompevye nlongo sikiza kansinza kana lenda kuntambulako kadika kanzeiko fikambi kambi kwani kumongo ambanza mbola nkamba dikitu kidivo Yerusalemi dyamba kina kekala kya kumi yezole mungonda ya vwa mumvu wafunda dimosi kama nane lunane yensambo dya tata Simoni Kimbangu mwanda velela nzambi ntino mintinu semi ya zulu yentoto wakulumuka yewena yeto kintuadi na telumbuke unu mokatu kwa Yerusalemi kanokene nituko yekakayo yelempeko buka kadila ibukana tata manakala kadi yandi inzambi nzambi ya mvitila kuntuka yenako enzambi na landa kunimandi mpeka yenako luvuva mulutetitomba munza tata Simoni Kimbangu kutuvana loka wankaka ko tulombele kwa sidi yetu tutela mane beto bana tukuvana kiambote faki bika tokubike no moko tovana tata nzambi kiambote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela
tulendele kutofwanda sedeto wanzambie to tata mwanda velela beto bana bako tokulombela bakafulu watusikidikisa Kimbangismo oye! Kimbangismo oye! Kimbangismo oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Bajen oye! Bajen oye! Bajen oye! Eunwe! Embazie! Bilombo biakulwe! Yangalala! Esengo bi esengo te! Kiese waka kiese kui. Tsai waka tsai kui. Na komba tata mwana pe tata molimo santo. Lelo ezali mardi mukolo na biso ya baje. Tokoyoka kaka makambo ya 5 mois epai ya papa Mbenza. Ya solo tozali bana mapamboli. Oyo ezali ntango na biso bapapa bayaki mpona kobikisa biso pasi bapapa bamonaki pasi tata molimo bamonaki mpona loposo mwindo tosepela toza na esengo touti kolekisa fete ya papa Kulutu. C'est vrai. Na bomwana bango, surtout papa Kulutu, l'âge à 7 ans. Place nyon tata molimo sa kozala iazali. Alors, tango akangaka bato ya mabe na kimiala papa Kulutu azalaki tango papa kimbango azosola na kolo Yesu na nzela ya ntsona papa Kulutu azalaki abikisa mama Kantondo le 6 juin ange abimi mpona kolibere papa tata molimo santo papa Kulutu azalaki bakendaki na tadi kasi na tadi bakendaki bazalaki papa Kulutu fumabanza fumalongo
bango batikala kuna ntango ye moko papa Kimbangu azongi ye mpe azongi na ye. Papa Kimbangu alobi ndenge nini oza kolanda nga place nyonso na kokende. Ye alobi esika nyonso bakosalelo mabe nga fo nazala wana. Eske biso nde tosalaka bongo? Esika place tata akei tolandaka? Me ye alobi te nga fo nalanda yo. Place nyonso okozala soki mabe ezali nga fo nazala. Koboma yo nga fo nazala wana. Alors bakulutu mbamba na papa bakena mbanza ngungu. Sikoyo bapose papa Kisolokele âge ya 7 ans. Na moto akufi na oyo akufi te okoyebela ndenge nini. Oyo akufi te apemaka. Oyo akufi apemaka te. Lakisike ntango basoda bayoki bongo, soda moko azalaki wana mondele alobi pete ye mbata. Atali loboko na ye alobi mwana moke boye ya 7 ans abeta ye, betaki ye te. Balongoli ye grade, soda balongoli ye grade. Lakisike mwana moke akoka te. Yango tolobi ke bamonaki pasi bapapa na likambo oyo. Sikoyo ekomi ntango na biso tobebisa mosala yango. Tokoyokela banani sikoyo? Bango te tobebisa mosala te. Mingi baza koloba makambo ya ndenge na ndenge me biso tokodeveye te. Batata bamonaki pasi, tata Kimbangu bamonaki pasi. Yango toza kolanda ndenge bango batikelaki biso. Eza na biso sikoyo tobanda komona olali olamuki likambo ya sika. Olali olamuki likambo ya sika. Bongo be bongo te. Tokosala bie tokosala te. Sika totelemeli nde yango wana toyokani ye. Soki tobebisi kaka mosala tata Nzambe ya biso esili tokende susu wapi? Bato baza koloba mingi me biso toza kolanda matambi ya batata ndenge batikelaki biso. Tosimba mosala mingi batikali komona nga te. Nasengi ka bolimbisi po makambo eza ebele tozotala, tozosala, tozokobongisa. D'ailleurs, tozosala na programme ya makasi ezoyela biso na makambo bapapa batikelaki biso. Balobi totonga Yerusalemi, tosala misala, tozala baprogramme mingi tokobongisa, tokobimisa, tokosala misala oyo kotambola mokili mobimba. Toza kolanda biso moke Congo Brazzaville. Congo Brazzaville dimanche boza na Tintsani. Tintsani mpona kosisa ndako pardon ya Talangai. Ndako wana kwesela bandaki deja osisa mosala wana. Ngambi ola base tikali moke pe bosilisa. Nazolandela nyonso programme na pesi bino. Angola toyoki nanto koti na likambo munene nante. Mais Kinshasa avant. Kinshasa oye.
epai mosusu mpe ezali bato kotia maboko bango mpe bakontinue kosala mpo bango mpe baza na susi. Ndenge wana tosengi na mokuse ngai nasilisi napesi na papa Mbenza, nasilisi na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo. Amen. Merci papa opesi biso nzela ya kolanda mpe koyoka makambo ya 5 mois. 5 mois ndenge bapapa bafandaka awa 1989 koloba ete maloba na bango bayaki kosala synthèse ya makambo nyonso bango basali po ete biso bana tokoka kolanda ndenge papa yangi na yimoko alobelaki yango ete batangi Bible baye koresume yango na makambo misato: bolingo, mibeko pe misala. Balongwe na 5 mois awa papa Mfumalongo azongaki lisusu awa na Yerusalemi na kosikilisa mingi ba jeune. Mais tango wana na 1990 to 90 yango ayaka na ba jeune, plus de 300 jeunes pona ko banda misala ya mpioka. Esika papa dernièrement a été kotia libanga ya débit ya ba travaux. Tolandaki nikoleleki na bililingi ya papa disoke papa diangenda ndenge projet mpioka bandelaki yango na bilanga. Lakisaki ba jardin kosala ba maziti pa bambisi nyonso wana kolona bandunda po ete ba jeune ntango bakozala kuna bazanga biloko kolia te. Bakotsaki basoso, bakobai, balapin nyonso wana etalaki survie ya bato bakofanda kuna na mpioka nzala ezala te. Ndenge afongolaki nzela wana bozongi na bango na Kinshasa akontinuaki bapapa kolendisa biso bana donc bana ya lingomba mobimba biso ba jeune ndenge nini tokoki kofandela, ndenge nini tokoki kozalela. Pe na 1991 to 91 nde date oyo toye kososola lelo le 17 février yango nde papa Mfumalongo ayaka na Mbanza Ngungu kosikilisa likambo na bango. Mama likambo oyo alobaka kuna ndenge papa alobeli pasi oyo bango papa bamonaki na Mbanza Ngungu. Mai oyo bango bamonaki koloba ete soda ya mundele atuni papa Diangenda soki tata na ye azali nani. Réponse ya papa Diangenda ete tata na ngai azali Molimo Santo. Yo mwana mukeboy à l'âge de 3 ans fort. Donc babenganaka papa Diangenda na âge na ye wana po moya beta ezalaki te. La réponse oyo papa Mfumalongo apesaka na mundele wana. Mais la date ya le 17 février na 1991 wana nde akomaka na Mbanza Ngungu kopesa explication ya likambo nyonso oyo. C'est vrai que makambo na bango tozotiaka yango mobimba na yango po ete biso tozalaka te
tomeka na lukolanda mpe kososola bapapa balingaki nini mpo na biso pasi oyo emonaki bakoko po ete esengo wana biso ezala na biso po ete torealize mesika tozala kaka bana botosi yango napesi nzela na bato ya presse mpo likanisi ya date ya lelo ya le 17 février 1991 lusiku dusu oyo papa Mfumalongo papa Dangenda apesaka biso bandimi ya mokili mobimba maloba ezalaki ya mbanza ngungu kasi ezalaki na ntina ya bakimbangiste ya mokili mobimba tokolanda nsima mpe tokosenga batata paster baya po ete ntango bakoyoka bafongolela biso papa alingaki nini na esika wana mpona biso bajeune. Mbanza Mungu batata ba mama dantetu tutomele karibu lutere kalune diambuko zola lunde misiku yenki luvuva mudawanso no wana lonena zola lunde misiku nkiriaka bisa bamama kumbanza ngumwe batata ntete tumene mune kiesi muna kamalo kemi kumbanza yi ngwidingi sloga ya beno mbanza ngungu kwa kangamane ekawu kweidi kutukila diamune redi nene kwa kangamane ekawu kwa kumpedi kutukila en 1921 le 12 septembre kina tataka kangama mune yakala mufuntatu le 22 mars 1918 lumbukine ya utuka ilukanulo nzambi ngwidi lusansu luvuvu kele vafuluki akivo ntawuza wonzo no vo papa uzi kututala mono yelemba kananga simbe tata katazaba tu kudinako mono yaki mono ngatu mono kayano kwa nguta buka kuizale na papa kisolo kele ulo kuzala mayani pa umbongele untudi ni mutulu mutike ngani boka kwenda wele kuzalama mutulu kama no bikwenda wudi kisimbi muleke bene ta kisima munitu bona lumukyan kakaya mwana wo a papa ka konzolako lumukya kaka kyadi kimbakidi papa wizidi mama fuka mane
papa mfombanza fukamane kanita wena papa kunutu kuna boma mwana pengile fukama papa wiziri na wadi mutadelo ungana kiangani nzebi wo turi mwana peilu eki kuma kadima mfukama twena papa wiziri simbiri mama eka semono kanima ebie mwidi ya mtoto mwidi ya mnenkiami kiadi kensaka tata mbasika kuntela ngando ngeye kulende nenda kunsimbako kuna ntwala swazabe tuku kuna ntawina papa kuna Lubumbashi ubie Elizabethville busika yena mwenye yuvula mama inkia kimpaki ulugunsonga ngamono eske nge mama ngatu papa simone kimbangu kayano konguta yani ndoko tokana senginuko swazaba ketinge diamu dinagana bona samumina bonso buntele vumyangangi mpasi kansi kwa konso diamu intangwani bushe izi welu sansu kwa nkaka kaka kumbesa yani vo Joseph ngiri lwembo simbilanga sidiaku kadidi amudi mosika tutela kedi amudina muna 1910 rakale min samu bona muna min samu mini mekala tata yani ve kalu vila kano monosia wutuka diaka muna 1918 biya wampele yuna ntimo pamukini and papa ni kafue wena kuna Elizabethville koma diamana dilena wanga mana yani prisonnier ebubu yari siya wutuka diaka mu 1918 yani voswa zaba ntangu ilanda bubu ntangu ifueni muzaba vo tata simoni kimbangu inani eske kwikila ni kwikila ndio kadu kwikila na ndio amudina ko nie boto ban kaka bin povela bingi boabo tuluta bobanga oui c'est vous tout zebe kan si mwana kan wako vila kan insinsa vila kan insinsa c'est tout oui kan si kentangu bete bobo muntawi est-ce que tata simoni ke bago banzaba tele wuni kiki ka banzebe ko tata simoni ke bago ko tinani mwana kumwa midenge na kuntima Joseph papa yanu kumwa ni Simoni Kimbangu donc nkumbuzo leza na uo mwana nsamuki bakundongelanga uvo mwana muntu tangu yina mfumu yisuka karanza ndo katuka bete museto na ngaunga mwana kanima les évidemment nous allons être les évidemment et Yesu nani buluto mndoza abadi na buya ari mwana nzambi buna kwenda kuna watu deyani kabazebi ko Yesu mwana nzambi vinyile bako vinyile na tofo yewulu kiki est-ce que bene mzevu ya Yesu mwana nzambi lutumundia zaba
kansi kuna kaba mfuidi kaba nzebiko kiade ba mama kumbanza ngomwe batata ngele kumfutu nsangu ziwaka ne tata na bino akufi papa na bino akufi papa na bino batu ba meli masanga ba sepeli ba nyenye batu ba sepela kandengu mususu oh ba le roi ba président ba empereur batu ya ndenge na ndenge banganga nzambe ya ndenge na ndenge bakukufaka nani nganga nzambe oyo okakinde ntango akufaki batu basepelaki nani nkanganga nzambe ina logo nsamu munza vo kina kikafwa bantu bamurekesi lezebi et pourquoi mon ne faut yangalala nyenye mpona ngai bato basepeli na ntina nini nani moto oyo awa na kati na mokili ayibi ete nga nasalaka ye mabe azali antuka kende na epai me baflama balakisa biso mpasi minga nasali muntu mabe te esike nakokaka kosala bango mabe ndenge nalingaki kasi te nasali mabe na mutu te kasi sango etamboli ndenge nakufi bato basepeli bameli masanga oh mawa biso olitufuka na biso kasi mpona nini boye moye te me bobanga na bino te ngai nakendaka na putu mpona kenda kokufa kuna na putu te ezali mokili mwa ngai te c'est-à-dire soko ezali mokili mwa ngai te nalobi boye pamba te nabutamaka na putu te monoko na nkamba ya kutulwa gana ya kutulwa kamenanga titiko jamais toka le 22 mars 1918 à 6h du matin ya kutukila huma gana kamena ya bititi yakoko lisonga livuka tuleni futuka kunima kwa kuntwala katukwena bantu bamwine kiesi jangenda fuidi saa mumune bantu babumba ne nwana balumba ne nkuba yamane kya midengenda fuidi kyabe bamundele kuna Genève karibu na Genève kuna ina swama bamundele kile keba wansangu nsangu bobu idilenge da fuidi koko Zaire bamundele batama kutu seva batoma kutu seva kadi nsangu za tulu wakala le 3 octobre lumuki na kya zengwe nkando kumbanza ngungu bantu bamundele batu seva mais vraiment vous êtes les macaques vous ne valez absolument rien. Pourquoi bamwine ne kiesi bawidi vonge fuidi ebumwe muntu ndwano bamama batata diambo dinagana oh mfumu za wonso nganga za nzambi za wonso mvuzufanga dei kansi bweba widi ngenda fuidi kiesi kilungide wele hakei oh ngai yote oh nani zale nani bamama ibatata lumukine kiluwa vombo ngenda fuide kalu tokane singi luko mone kelende diwo ko muntu ko tika bantu ndo nzambo bafuidi yewo zukondi makwende yako kweli bona yeka nhoki anelaka alore kukidi kimani kweli kweli tubwana babinga katuzebe ntumpa ko yenako bamama batatu akaro mone wongako mone kinene singa kunfuisa nsoni ko lumbu kifwa bamama batata dedokolo fois parce que c'est nécessaire
kadi kuna ka ko koy no way ni tuko kasi mabu maka babateka bwanze lumuki na sita la iswa nkonga de zedo les zedo ko marone le manala iswa c'est des lignes tawide mbado muntu potako na yindi ko budo toto tabuki de ngambo moma won sono kata vangulo wo kata ni mazaba ko bulenda sisu mukayana alewe kan siankaka zola tulunde mi sikutu salibisalo makabem biso to yeli lena ndanza ngungu mususote patena ya kutalabino mpusa na ngaizali mingi patena kwa kutambola kasi nazali na repo bino balugete awana mbanza ngungu dikambunde kanga makawa izali dikambasolo kasi bino batwa mbanza ngungu busala attention pena nini dikambwana ekufungwa nawo rama kutikila mambo mana nje ukalanga kumbanza ngungu nzama wonse kwanga imakuliza keti wakuba mabwana mukubatambula kane bubu tukala ya possibilité nga bubu tusiri buwa akuna Amerika mna console vous ni Amerika bakuza kwa beto ni mna console chaque année quand mu nouveau pour kubatura mono mtangu yi katoni nzo mfuko baleki sako bater mna console ngonda après 2 mois 250 après 2 mois 250 alors tout le niveau katolene le ndako bawo kabazolo kona leka koma kwankako ebo betaka tutungi ebo mpendo zola nkatu kwani ebo tukondolo zola ani bisalma tusalabe boyi tunta di boyi kumbanza ngungu bebete bavuva matukalanga le 3 octobre 1921 qui ne va pas la condamnation à mort à Papa Simon Kimbangu eh bien Rana Matala Tala yekuna biro kala administrateur et ndonga bantu kala kukumbanza yi sawe kizebi eka bantu bana bamana kuzikinyete ko kuunu kiki ba want me wa vote vert blanc kasi muntu kinkutugen ke kala yani bakaba vote ndombe bakaba ba vote bleu bakaba ba vote blanc bakaba ba vote rouge kan si lumuki na ba wonsono lele mosi ba vote de bna kyambi zola kwa kala yawo bobu ngi mono kumbanza ngungu e bien zola ngatu katu kitano vo mono kimbangi c'est je suis vraiment un chrétien attention le piccolo le code le mavanga non chiame to kale le ban ko gizmeloti je suis 100% kimbangiste très bien kasi to la mon application principe zina mu sainte bible kadi imona mone mambo matubo sari la beto zola londe mi sikubisalo résumé connaît ça la Bible tout entière ma won so mena mon kanan zabe mona mambo mama matatu mona menena bubu woni ke kin zayelen tengelezi nzay kitu kiden tengelezi ba to ka bataw ki visa di akako diamo da vumu nzambe to ko ndo kan to ka do vumu nzambe ngaka twende kwendera mu bendera lako surtout beto e beno kumbanza ngungu ngaka bleni kwenda mu bendera lako wamana lo monga musebe ye nona ko sabbe na ko tamatama muntu na ko domle ngango la ko kokki mbadi kiuda per ko na ko ngango ko tuluenga katwende mu bendera lako muntu ndinga zole ka wa yankada mpembe yankada yenene tuwenu ndinga nzambi votu wide ndinga nzambi butuleni yo kiesi stomona kasi stomona lana ndinga kada mpemba ntawe ileke vukata kabet siboranza tuwidi vo me
madam kana kuzikuza tanje munzila yezo ndombe mwesi Afrika tata nzambi ndombe tata nzambi ndombe mpleyina ekani kutufita bafeki lendi yirika enkanda foi nansona kene enkanda emundela ngana batuweni joko swelere za yirika sima ina lokala imitadi kwani emundela kama kwenda swelere yirika yake bane tukana bonga yake poto bete pende tuzola kaka viena ekalo mugina poto utuka tukubula mumoko mepa moye idiadi do tulwenga tuto mantete kimfumo kya mazulu mawonso no malanda yana kanga manekamo yesu bata sabogo boyzo lele nzole yavuka nzole yavuka d'accord boyzo lele mone vanga mpase ya tamana mu kimfumo kya mazulu dina kadere mpase ko kanse utu to mantete mama kaka katumaniko teka sumezaka utaba gidika kibene tout est cravate mpinaina ya 180,000 ubenga tout ya bakosina ki tobenza ya 8,000 ou bien 100,000 ou bien 180,000 ibona kata mboko takuzuli nzaka kani bitababa lelo kono kale yako kala wavienga yani voto mantete kimfumo kya mazulu magonse numene yako nsaptiswa tambulamo rado tutakwenda beto sitalenda sitanunga vo sitadiate na bonso muzolle nzami sitobele swa voka bonso ka bonso tuzolele budiati kabwako tudiate na bonso na muzolle nzami mamingi kwani mina mambo mina yetu nsatu mukudutela kadi konsodiamu yentawani c'est vrai si ando futi kila koba mama bilumbe fima kwa kone vanda kinsasa alikogele kumbanda pango lukubama kadi banzenza kwa kuiza yami biza kwa watu kabizi yani papa simoni kimbama bukata dina batama kumkonda ni amao yani voye memu ndele sikia kitu kandombe ndombe sikia kitu kamondele kuba papa kisoro kile maletre 10 papa deno ngana maletre 10 diangenda maletre 10 maletre makuma kwa mana ndio kama fimpi jitawi papa wale voanda kuna boloko 30 ans de maintenant ça sonné condamné à mort le 3 octobre 1921 le 4 octobre à 8h du matin ba faute ko honda le 4 octobre 1951 yani veille na boloko tout comme na lumu jawuni ki lele ko taya kama nzoyoko c'est vraiment curieux nzami utuzolele mambo ngeko na mayawo kansi nina kwa swami kaka ngino kwa swami kaka tulameno edi amodina uno ki bansonge le colonel noir colonel mtawe na kala fonctionnaire luwala ajudant le fungula ko binsasa bayirike ekan di boko la ajudant le fungula tout ko de kalana monto ndome kakituka jida fakeye colonel limbi sanga itelema no natala no colonel ngo azara kamondele no muto mwinde atoka nzambe azalika kanzambe colonel no kutamu ya sodo colonel mimi salini kula ndoto yangwana papa bakondana kayena amore kwa talubaki yoko kuma mundele oyo titira banani ya banani en tout cas soyez fiers de votre travail
Félicitations, mon colonel. Asseyez-vous. Bon, allez, Kameno là. Tout le monde est commandant le compte total en nom de Kameno. Osukisi kaka wana mpona kowela ngonga oyo likambo papa Mfuma Longo alobi mokolo ya lelo le 17 février na 1991 ntango bakondanaka papa Simon Kimbangu a mort na le 3 octobre kuna na Mbanza Ngongo ebele ya bato ndenge alobeli yango kasi ye alobi eke likambo yango ntango ekofongama esika mosusu te kaka na Mbanza Ngongo ntango wana bokomona susu bato bakotonda Mbanza Ngongo nyonso ekokoma kaka ba vert blanc. Et le 3 octobre l'an 2011 emonanaki te ntango wana ezalaki nini na l'an 2011 le 3 octobre ezalaki nini révision ya procès mpe kobima papa Simon Kimbangu totiaka makambo nyonso oyo po ete oyo tosalaka te na ntango wana tobanda kososola et surtout esika alobi ete na ntango wana makambo mingi koyela bino monde ekozala sekue eza sekue to eza sekue te très sekue e na ntango wana soki bazali kolakisa yo mayele oyo ya tata Simon Kimbangu moto azoyebisa makambo ya tata Simon Kimbangu zala mayele amema yo na nzela ya mabe te amema yo na histoire ya lokuta te eza boye te esika papa Dangele alobaki ete mwana na nyama na banzete na kati na zamba bongo mwana moto na masese yango toza koreprendre makambo nyonso oyo koloba ete batata batikali kolakisa biso nzela ya solo esika mosusu ye alobi par trimestre 250 personnes baaméricain fo baya pa na biso awa na RDC baya kofanda na nkamba par trimestre 250 bakoya kofanda awa na nkamba koyekola makambo na biso kasi susi ya bapapa ezalaki ete bandako nano etongamaki te papa Mfuma Mbanza papa de Lungana ntango abandaki mosala ya nkendolo combien de maisons tosengaka abasengaka 350 maisons et papa de Ngenda alobi combien de places au fait salama mpona bato wana 250 bazala na bachambre na bango bien équipé ye moko esiko nani tokoki Kimbangisi moye nani tokoki te na esika wana ozomona toza kokende mina tokomi te yango toza komona ke motungisi papa Simon Kimbangu Nkiangani aza kolanda na esika wana tala exemple tobazoyebisa biso totonga lelo Nzanza Longa donc soki alobi na ndako moko fo ezala na 8 chambres 30 maisons kopesa biso combien de chambres 240 déjà esoki totali oyo mosusu ntango wana baya na bango ntango wana baya na bango oyo wana papa Simon Kimbangu Nkiangani azolanda matambi ya batata to azolanda yango te sévèrement parce que ndenge mokolo wana tokende kotala na Nzanza Longa na ye moko papa atunaka biso
Awa, combien de maisons que vous avez là? Là, ben, ingénieur, tu as que 30 maisons. Bon, Moutouna et Yaka, 35, et que Kokate. Ceux qui 35 maisons avec 8 chambres, chaque maison. Allez, vous pouvez savoir combien? Un mathématicien, un calcul mental. Et 280. Donc on a ceux qui 250 par trimestre. Donc vous êtes à l'aise. On a un commentaire. Tu l'as dit que je papa d'Angenda. Vous avez dit que vous avez dit que papa a lingi pour Nabiso. Papa a lingi a kokisabilaka ndenge batata balobelaki. Ngai na cheka mat commentaire muke esika wana tosengi pena bambuta na lotomo tata mulimo sant papa simoki banki ngani papa Kabemba, papa Ndungi, papa Elebe, papa Sylvain c'est à la mission de service. Koloba ete manso ezosa makati ya Yerusalemi ezali nde batata ndenge batikilaki yango po soki tokokisi te biso nde tokozala na ngambo bango esi batikala koloba manso bango basikala koloba manso topesi bino nzela bambuta. Na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Merci tata mokonzi abule mokonzi lingomba tata Molimo Santo na nzela ya papa nsoga nzela opesi biso maloba. Tolandi message ya papa na kati apesaki biso chapitre oyo. Esaïe chapitre 43 versets 10 à 17. Esaïe 43, 10 à 17, totangi na kombo ya tata, ya mwana pe tata Molimo Santo. Ngai yawe na lobi boye. Batemoin na ngai ezali bino, bato na ngai. Ezali yo, ekolo oyo na pona, mpo ozala mosali na ngai. Nalingi bosimba na mitema, bondima mpe boyeba ete, bobele ngai moto nazali nzambe. Liboso na ngai nzambe moko te azalaki. Mpe sima na ngai ata moko te akozala. Yawe azali ngai, Yawe ezali ngai. Bobele ngai moko. Mobikisi mosusu azali te, bobele ngai. Ezali ngai moto na bikisaki bino, ngai mpe moto na yebisaki bino yango. Bozalaki ata na nzambe moko te ya bapaya. Bino moko bozali ba témoin ete ngai nazali nzambe. Ngai Yawe moto la lobi boye. Nakozala bobele nzambe seko. Moto moko te akoki kolongola ngai eloko na maboko na ngai. Mpe makambo ngai nazali kosala. Moto moko te akoki kopekisa yango. Yawe, nzambe ya bosantu ya Israel oyo akolongola bino na boumbu, alobi boye. Likolo na bino nakotinda moto moko oyo akokitela Babylone mpe akata minyololo na nyonso. Bongo Babilone nyonso bakokima na bamasuwa. Esengo na bango ekobongwa na mawa. Ngai nazali Yawe, nzambe ya bosantu na bino. Mokonzi na bino oyo asala Israel. Kala Yawe afongolaki nzela na kati ya ebale monene. Apasolaki balabala na kati na mai na modindu. Mpe moto asalaka ete bashareti na bampunda elanda na bilombe ya basoda na yangu na mbala moko bakweyaki.
mpe bakokaki kolamuka lisusu te, bakufaki basilaki lokola singa ya mwinda. Na kombo na tata la mwana mpe tata molimo santo. Tokopesa commentaire moke na kati na contexte oyo Bible akoti auti kopesa biso liloba yango na Esaïe chapitre 43 verset 10 à 17. Na Esaïe 43 10 à 17 oyo ezali likambo monene malendisi oyo Nzambe ye moko apesi biso. Lokola apesi biso azali komilakisa ete solo ye nde azali Nzambe kati na biso mosusu azali te. Awa Nzambe azali komilakisa ete ye azali mobikisi ye nde mokeli na biso. Azali kobenga biso ete tozala batémoin na ye. Abengi biso te biso tozali batémoin. Azali kolakisa na biso ba oyo ye ete tokanisa nguya na ye. Na ntango wana azali kolobongo na bana Israel na kati na désert. Mais lelo lokola bapesi biso yango biso ba yetovandi o ba croyant que mangiste bazali kobenga biso ete tokokanisa maye mazalaki na biso d'époque coloniale. Tolani la bande ndenge papa lobi mpasi oyo papa molimo santo amonaki mama mwilu pe bango moko bamvoila. Lelo bakokaki ko venger mais ba venger te. Bilelo nde bazosala ngo rappel epai na biso ete tokanisa pasi wana. Atana yango biso tokokozwa lobiko. Ye azali Nzambe. Soki azali kosala biso rappel wana azali kolamusa kondima na biso ete kondima na biso ezala makasi. Touti kolanda ngo na liloba soka papa alobi ata bayeli biso malongi manzimbi su na bazimbisi me toyeba esika totelemi esika touti pe esika tozali kokende. Tomoni kuna bazali koloba na biso te Nzambe mosusu azalaki te liboso na Nzambe abiso. Bayebaki babebelaki biso likambo na Nzambe tokanisaki te bazalaki banzambe. Nzoko nde bango bazalaki nde penza banguna na biso pe toyebi oyo basalaki biso. Babi pe ntango boko totikalaki biso moko tozalaki pe na Nzambe mosusu te. Tozalaki kaka na kati na pasi. Nzoko nde Nzambe yeyo mobikisi oyo akobongwa na kate oyo azali lolenge moko lobi lelo pe libela ndenge bapesi biso na Hébreu chapitre 13 na verset 8. Abongwa na kate Nzambe oyo azalaki na ntango abikisaki biso oyo longisaki bakoko na biso ye tozali la ye. Yango wana soki toke na verset 9 wana place tolobi na Hébreu 13 tokomona ete basa kote ya biso te tokosama te ndenge touti koloba na liloba suka ya papa ntsonga nzila ete tokosama te na mateyi ya ndenge na ndenge po mateyi wana ya ndenge na ndenge bapesaki yango babikaki te na bango na mateyi na bayoki ya mateyi wana bango nyonso bakufaki. Bible azokolakisa biso Datan, Abiram, Koré, Jambres, Ambres bango nyonso wana malgré babundisaki Moïse me bakokaki te mpe bakufaki. Yango wana balobi biso nde tozali ba témoin. Biso nde tomonaki, biso nde toyokaki, biso nde tozali komona, biso toza capable ya ko transmettre parce que rôle ya témoin ezali oya monaki, oya yokaki akoka ko transmettre yango na bato mosusu a défendre yango mpe bato wana bakomi na ntango na bango mpe bandima bakoma babongwana bazwala molongo moko na biso. Yango na batata ba mama basali kofongola biso mayele ete Nzambe oyo tozali kosambela oyo tozali kosalela lelo yende Nzambe oyo azindisaki bashar na ntango na Pharaon na kati na Egypte na mai ya motane. Me lelo Nzambe wana apesaki biso elaka azali capable ya kosala likambo katikati na biso. Na 1921 awaki te moto mwinda akokoma mondele. Mondele akokoma moto mwinda. Toyoki tolandi na bande batelemisi colonel atuni soki eza ya solo to colonel ya mondele to ya lokuta biso nyonso toyoki te ezalaki solo colonel ya solo
ya lokuta te. Donc oyo alobaki ete mutu mwindo akoka mundele mundele akoka mutu mwindo emonani katikati na biso tozali kovivre yango lelo. Yango wana batata bamama elakisi ete azali nzambe ya suka ye nde nzambe molimo santo. Bazali kosenga biso nini na kati na litei oyo? Bazali kosenga biso confiance. Confiance oyo bazali kosenga biso ezala ya ndambu te, mais ezala confiance ya mobimba, ezala na obéissance, donc na soumission oyo londakisa Abraham asalaki tango akweyaki mbala yambo ya mibale azwaki mwana akendeki na ye, nzambe alakisaki bokasi na ye. Yango nde baza kolakisa biso ete solo tozala na kati na confiance na molimo mosantu. Atako toza bato na masumu, mais aza na nguya ya kobongola biso, aza na nguya ya kokomisa biso bato monene, parce que azali nzambe abongwanaka te. Soki ba oyo azwaki na tango akala lokola baapôtre bazalaki bato pamba bakomisaki bato minene. Toyebi ba Pierre bazalaki bapêcheur, mais bakomaki bapêcheur ya bato. Donc aza na nguya ya kokomisa biso bato. Tina wana lobi na biso tolandi lilobo azali koloba mikolo yo, suivez-moi aveuglement. Donc suivez-moi aveuglement, ezali kolakisa confiance makasi, soumission epai na nzambe, epai na ye tata molimo santo. Likambo oyo na histoire ya Bible, suivez-moi aveuglement, ekokani na lisolo oyo eza na Jean chapitre 9. Tata oyo abotamaki miso ekufa. Bapozaki ba question ebele me nkolo alobaki te abotamaki bongo mpo nguya nzambe emonisama. Me tango ayokaki sango na nkolo, apusanaki azwaki lobiko, andimaki pe alandaki kino suka, mutu moko akosaki lisusu te. Akomaki disciple nkolo, alandaki nkolo tine kulusu. Donc ndakisolo bazo kopesa biso yango. Bapesi biso ndakisa mibale na Genèse chapitre 12, verset 1 tina 3. Abraham atondisami na nkita, atondisami na bozwi, mais balobi na ye atika. Mutu azoloba na ye azomona ye te, ayebi ye te. Azotinda ye esika oye ayebi te. Mais Abraham atikaki nyonso, alandaki pe akomaki. Mabota nyonso lelo epambwami na kombi na Abraham. Yango na kondima to kolanda nkolo aveuglement oyo ezali boyinga te, ce n'est pas de l'ignorance, ezali humilité komikitisa. Soki tolandi nkolo to sosoli to yebiye eza boyinga te, eza bozoba te, ezali bomoto te, ezali nde bonzambe. Yango eza kolongola biso na molili, eza kokotisa biso na pole. Mais soki totie mayele na biso ya classe na liboso, mais esika bato bayekoli mingi mpasi ezali. Bazali koluka kaka nzambe mpote akoko tia solution na ba problème wana. Yango na biso bayetopesa meli bokamongo lelo ata pasi ata esengo to kangama na tata molimo santo, parce que azana nguya akokokisela biso oyo ezangi kati na biso. Tata molimo santo na telebi wana na nkomba tata mwana pe tata molimo santo. Na komona nzambe tata mwana tata molimo santo. Tata molimo santo papa Simon Kimbangu kiangani, merci na maloba à travers nkolo biso tozwi esika moninga a suki ne biso tozwi continuité na makambo ndenge papa yo bandaki message na yo ndenge te tokomi tolandi message ya tata mokonzi abule tata molimo santo papa dia ngenda makambo misatu esalami rappel wana na mokolo malelo ezali très important pour na biso. Rappel bapapa basalaki 5 mois awa na nkamba, basali synthèse ya misala nyonso tu ya maloba nyonso tu bango basalaki, bakangisaki yango mpona nini? Tozali kokende na mokili mwa sika, likolo pe ya sika tozali kokende. Sengeli tosala synthèse.
bana nyonso to bakenaka examen basalaka révision de matière pour baza kokende kosala examen komata classe mosusu faut basala révision de matière tango papa sali révision de matière awa 5 mois na nkamba yango wana kolo ayebisi biso akenaki na Mbanza Ngungu. Le 17 février 1991 na Mbanza Ngungu na ngolu oyo Nzambe asalaka nga nazalaki mokolo wana na Mbanza Ngungu pe. Na message oyo nyonso tu makambo misatu ya ntina oyo ekangamaki o biso tokozwa. 1. Rappel ya bonsomi ya mboka oyo Tata Kimbangu amemelaki biso bonsomi ya mboka oyo tozalaka baombo bisika oyo bamindele bazalaki kokonza kosala nde ye bango babundelaki biso etoma mpo ete biso toyeba kozwa bonsomi tosala misala wana asali rappel po maladi bokono bozali makasi na moto ezali kobosana moto osaleli ye malamu abosani meme tata Nzambe ntango ye abimisa bana na Israel apesaki bango mibeko na Mont Sinaï, Mont Horeb. Mais avant bakoma na mokili na elaka Nzambe asali rappel yango na tolobaka Deutéronome. Rappel moto abosanaka bokono makasi kobosana yango na lobi makambo na biso nyonso to tango na biso pe tozali kokende tika tosalaka rappel très important yo zalaki moombu ozwaki bonsomi ngai nde moto napesaki yo bonsomi wana kobosana yango lisusu te kobosana yango te yango na mokolo mwa lelo rappel wana epesameli biso kobosana yango te yo zalaki na molili na tiyo na pole ozalaki moombo na pesi yo bonsomi ozalaki na kati na mikakatano na kati na boyinga nga na pesi yo nde boyebi ozalaka kokakatana sika bonga na lakisi yo nde nzela kobosana yango te. Maintenant aye na deuxième point. Na deuxième point à retenir c'est que il faut ndenge etangameli biso na texte. Il faut yebaki nga nazali Nzambe. Ngai nde moto napesaki elaka. Ngai nde nakokisi bilaka yango. Oboso banga Nzambe mususu azali te. Pe sima na ngai mususu akozala te. Ngai nde nazali Nzambe. Il faut yeba ngai. Posa na Nzambe te esengeli to yeba etozala ba nteneneke na ye solo. Ete yenda apesaki bilaka. Yempa azali kokokisa bilaka yango. Nzambe ezali ngai. Koyeba, kososola, kondima, kotosama Nzambe yango ezali très important epai na ye. Ya d'ailleurs ezali obiko na moto. Il faut yeba ye. Asali biso rappel. Maintenant asali biso rappel lelo poto bosani yango. Et batu babosanaka toujours kobosana maladie wana ya kobosanaka. Alobi papa Kimbangu alobi akobota bana 1918. Papa Kimbangu abotami na 1918. Na mokuse est-ce que bino boko ne baka ete ngai ndeye ndengai nde tata Kimbangu. Nanda kwa Nzambe batu nyonso tu babi oui papa atondimi. Yabi bozana ba doute. Pona ni na sali rappel wana. Parce que soko bino boyebe te ngai nde ye. L'Apocalypse chapitre 11 verset 15 à 17 et lobami polele ete biso tozali kosambela Nzambe oyo azali ye kaka azalaka, c'est-à-dire
oyo azalaki na oyo azali na oyo akozala obele moto moko mozwi na nguya nyonso tu mofandi na kati na kiti na bokonzi eboyo bankumu nyonso tu bavieillard bango bakumbameli bobele ye nzambe yango na batangeli biso na Esaïe mpe ye nde nzambe. Alors yende papa Diangue na a rappelé est-ce que bino bokoyebaka te ngai nde ye rappel wana ya sali pona nini ezali regret même po bato babosani même po na likama bonsomi kobosana bato babosani bazali koloba biso toyebi tata Kimbangu soko tata Kimbangu se yani tata Kimbangu oui mais yani yete oh. Est-ce que bato bazalaka na tango wana bayebaki tata Kimbangu solo? Est-ce que bayebaka ye solo? Et puis kuna en Israël pe bato bazala papa du exemple kuna en Israël tant basa koloba biso tozali Yesu mwana na Nzambe est-ce que bandimelaki ye te kino soko ke kuna est-ce que basosolaka ete Yesu azali mwana na Nzambe solo Nzambe na bomo tata Nzambe oui mais yete mwana na Maria mwana na charpentier yete yango na babakaka ene kuluzu basopelaka esoyi babwakaki ye libanda ekuluzu kutu babakaki moto amemaki yango moto mwindo Simon de Sirène parce que balobaki ye mpe azali moto mwindo nde mpe toyoki aza moto mwindo ndeko na bango bato moko bajanga ntina d'ailleurs ekuluzu oyo nzete oyo ezali na malédiction elakeli mabe romain akoki komema yango te muyuda mpe akoki komema yango te nani akomema moto mwindo ya makambo na bango yango na likambo yango eya epai na biso bato mwindo. Est-ce que kuna bayebi te soko ke kuna otuni wapi cimetière nkolo iso abi ezalaki a mususu abi azalaki non ebanite mudi likambo ndenge yeli biso papa rappeler yango bino bozoloba te tata na ye oui mais ye te oh mais ngai nde ye nde ngai soko lelo basaleli biso rappel wana batata ba mama chaque fois baza kosala biso rappel et il faut prendre ça avec le plus grand sérieux parce que étape par étape tozali kopusanaka esika mosusu na 1951 le 5 avril ntango papa Diangue nakenaki na Lubumbashi Elisabethville ndeko na papa Kimbangu alobi na mbula oyo bana na baba mama misato bazali na bana na mokomba oyo akobota mwana mobali na mokolonga na kolonga nde ye ngai nazali koya kozonga ngai nde na kozonga maintenant ezali lisusu histoire te mutuna epesameli yo na ngai na mokolo mwa lelo na baoyo tozali na baoyo baza kolanda mosika. Est-ce que tokondimaka ete tata Simon Kimbangu kiangani yende tata Diangue solo yende tata Kimbangu azalaka mpe azali est-ce que tokondimaka yango omoni motuna papa Diangue na lobaka atunaka na mbanzangu na date ya lelo epesa meli pe biso na date ya lelo motuna yango yangwana kondima makambo nyonso tu ebandeli nango kondima soko kondima no ekoti doute le doute est le plus grand virus qui détruit la foi qui détruit l'être humain doute yango et soki yo doute ezali te likambo nyonso tu yo kosenga na kondima solo ekosalamela yo yango na asaleli biso rappel na boyo bazala kuna nepe na ba oyo tina mokolo mwa lelo basaleli biso rappel est-ce que yo kondimaka solo ba mosusu babia oui papa Diangue batata na bango vraiment basalelaki Nzambe kasi bango ate yete kaka ndenge wana ezalaka kaka ndenge wana kobundisama oyo babundisaki papa Diangue kaka yango mpe bazali kobundisa tata Simon Kimbangu kiangani na mokolo mwa lelo nalobi lokuta yango makambo oyo mazalaka yango ezali kokontinue mais sengo na oyo andimeli solo yango na nkolo Yesu alobaka na Jean-Baptiste tala misala nga nazali kosala oyo nyonso to ezali na kati na bilaka nkolo Yesu a ajouté phrase moko na suka comme une incise a ajouté phrase moko na suka esengo na moto akobeta libako mpo na ngai te
ndelikamo nde yango wana yango mpe basaleli biso rappel mpo moto abosanaka kaka maladi makasi kaka yango wana kobosana. Elikamo ya misato mpe na kati na message oyo nyonso to tolandi uta introduction ti biso tokomi ezali likambo oyo epesameli biso bilaka ya bato oyo nyonso to bazali koya tokoyambela bango na ndenge nini ya botongi Yerusaleme ya sika segeli biso totonga yango makambo maso mpe makangamaki na mbanzangungu makofongwama na mbanzangungu. Na mbanzangungu le 3 octobre 2011 ngape nazalaki wana ezali grâce nde ya kozala komonaka baevenema wana toutaki na 1991 toutaki Kinshasa ti mbanzangungu totambolaki na bus na papa Diange na ye moko na ba papa la plupart bango bazali susu na bomoi te. Je crois que papa Tokemoso est encore vivant. Bato nyonso to presque bazate ba nyonso to bakela mais non on était là totambolaki na kati ya bus biso nyonso to te na mbanzango ezalaki tournée d'adieu ya papa yayebaki ke na azolongola nzoto nde asala manso makangamaki na mbanzango manso makofongwama ndenge ezalaki na 1921 le 3 octobre 1921 tolanyango mpe na message bato bazalaki mingi me bato ntango wana bato bazalaki na bilamba kilikili me alobi ntango likambo wana ekofongwama eh bien bato bakobiso nyonso to tokozala mbanzangungu ekotona na bato en uniforme. Et effectivement, le 3 octobre 2011, mbanzangungu nyonso tout bato batonda koyeba te soki batango bawutaki pe wapi na ebita soki Kinshasa mobima soki na bawe na banane, mais c'était rempli tous en vert et blanc tozalaki na mbanzangungu. Et na mbanzangungu presque à la même heure, nazalaka très pointilleux en ce qui concerne l'histoire. Presque à la même heure, en 1921, 3 octobre, et le greffier en chef, il y a haute cour militaire, azopesa na papa, Mokonjabo, le papa Simon Kimbango Kiangani, le jugement revisé, il y a procès, il y a papa Kimbango, l'acquittant judiciairement, c'est-à-dire qu'au Bimane na prison, acquitté. Et ça a été que basalaki procédure mosusu wana babenga procédure politique, le mot m'échappe, mais yé akamati révision, il y a jugement acquitté judiciairement, c'est acquitté à un problème de abîmer la prison. Presque en la même heure, en 1921, le 3 octobre, à la même heure, il y a Zako Simba, copie à jugement Wana. Et ça là qui grâce c'était, mais c'était et jugement refusé. Nalikolo, na Moi, en pleine, presque dans, c'était 12h30 si je ne me trompe pas. 12h30. Je précise l'heure. Et c'était à l'heure la condamnation en 1921. L'heure, papa Diangenda a tiré qui nous a dans Genève. À la même heure, Bazako Pesaye, jugement wana, a simi yango couronne salami en plein midi, kuna nalikolo. Et ba oyo ba yebi, les gens qui savent, les gens qui savent, tant on va remarquer signe wana, na 2011. Ba yebaki déjà na 1950. Likamwana et Bimaki, ça se trouve dans des livres déjà. Pape na Rome, azwaki révéla. Atalaki yango, signe wana amonaki, mwasi asimi pe mwana. Ndenge salaki na Fatima, asimi mwana. Donc ba yebaki que, mais mwana wana kobotama. Mwana wapi akobotama wapi
e bato nyonso to bazala yango wana badepeshaki bato oyo seridoxi na banani oyo bayaki na hôpital était envoyé là-bas en mission, il y a qu'à surveiller. Tant on bayoki que a commis malade, etc. On a dépêché, bango baye balobi, tokota la moana oyo akobotama ne sika na tata ke mbangu soko ya longoli nzoto. Effectivement, en 1951, Papa Simon Kimbango a botam. Yangwana Papa Dialongana, basala ekolinga ko latisa ye komo wana te parce qu'il était recherché. Bazalaki koluka ye. Et tant que commune en 1951 a dû jugement et procès wana couronne bibi balobi yende ye. Do bilako yo nyon soto to comme à partir de ce moment-là de 51 ans tous ceux qui sont banganga mayel tous les savants bazako calculer ba livre nyon soto ya Daniel Banan tout sur le plan scientifique et tout sur le plan aussi religieux, na bonyo surtout à Daniel, les autres exact. Barobinde yé. Yangwa no mona ki grand signe. Yinde azalak. Batata ba mama. Soki yo tout ça koloba, to lanyango na message. E kangama ki na mbanzangungu e ko fongama na mbanzangungu. Soki yo kanga ki eloko te, c'est ko kanga wane sa pouvoir spirituel. Soko yo kanga ki te, est-ce que vous allez na nguya ko fongola? Oya kanga ki yende afongola ka. Oya kanga ki na oya fongoli bazali se moto semo moko po ya yebi ndenge ya kanga ki e yempe yebi ndenge ye a ko fongola. C'est clair. C'est clair. Yango wana likamo wana tokomi nango na mokolo malelo. To sali rappel, quelle est la mission de Papa Simon Kimbangu? Yango ndenge papa alobi na ba rappel wana eza lokola sorti ya regret. Boyebi ngai te, boyebi tata te, boyebi te, mayebi no bozwi, boyebi te, eza lokola regret. Mais biso na mokolo malelo tokomi 35 ans exactement. To longola makamwana malade wana ya koyeba te ya badoute yende yangonde ko salela biso développement yende to tosaye to landaye aveuglement. Mission ya Papa Kimbangu. Quelle est la mission de Papa Kimbangu? La mission de Papa Kimbangu ndenge biso to lani, c'est de libérer l'homme noir de la servitude étrangère. Parce que depuis 2010 Monzoto étoile bimaki. C'est-à-dire, oyo ayaki kolongola biso na kati na bombo, poto zwa bonsomi, azali moto ya mokilo te, azali moto ya likolo. Et laka ya likolo, ezalaki na tata moli momo, mon centre, azalaka ndenge ezali ya lobi. Bazalaki kobenga, Kimbangu nzafula mwana, wana nanu alati nzoto te. Mwana azalaki, donc azalaki kopesa bomo. Oya pesa ka bomo, yende nzambe. Azalaka. Et puis, aye kolata nzoto, mpona kozala kati na biso 100% moto et 100% nzambe. Kati na biso bato. Kolongola biso biso na iwana, kolongola biso na bomo. Ya nzoto pe ya molimo. Na Esaïe sakola ki yango na Esaïe 19, verset 19 jusqu'à 25. Kotangango na Sophonie 3, verset 10. Ba chapitre ezebele. Je prends juste 2-3 chapitres, c'est tout. Mais deuxième mission, il y a Papa Kimbangu. Deuxième mission, il faut biso ba jeune toye ba yango. Mission, il y a Papa Kimbangu. Deuxième mission, c'est de construire et de bâtir la nouvelle Jérusalem. Yerusalem ya sika etongama, c'est-à-dire likolo ya sepe mabele ya sika. Likolo ya sika pe mabele ya sika. Yerusalem ya sika, yango nde Zacharie alobaki na Zacharie chapitre 14 verset 16 ou bien Zacharie 8 verset 23. Mabota manso ya mokili mobimba ekoya kosangana na Yerusalem ya sika, mboka ya mosantu, mboka ya nzambe, mboka ya kimia, mboka ya lobiko ya mabota manso ya mokili mobimba, y compris Israël. Biso nde awa Yerusalem. Yende ndenge ba yokanaki na nkolo Yesu
le 5 avril 1921, alobi nkamba oyo ekobi Yerusalem yasik. Donc, mokumba yakotonga Yerusalem nasik. Ba pesi na ye moko ye mokumba yango abanaki papa dialunga na lobi mokumba na yo yakotonga Yerusalem yasika yango biso tozali na kati na bilaka. Ndenge papa ngopembe asale kotuna. Est-ce que vous êtes makabo vraiment kobunga oyo? Troisième mission naïe, c'est de construire l'église du Saint-Esprit. L'œuvre de Jésus-Christ a yango yenda zali kotonga lingoma ya suka ya tata molio mosanto. L'église qui mbangiste ponanine. Une nouvelle église parce que tozali ko bota mambala ya mibale. Ezali lingomba oyo ezali kolongola biso ndenge moko akamataki ndika ya kopola abongolaki yango ndika ya sika mbila ya sika sans tache ni ride kokomisa bato ba centre oyo bazangi mbindo bazangi litona mpona nini kozongisa bango na paradis terrestre nesika elaka na Yerusalem kuna mbine kokota te ndenge paradis Eden ezalaka avant Adam na Eve basala lisu omoni mission na ye yango na papa diange na lobaki bakoya kosimba bino na bilamba bakoloba ete bomema biso epai na bino toyebete nzambe azali na bino elongo aye kovanda na biso na Yerusalem na sika yango na Yerusalem na sika ezali mboka ya mosantu mboka ya lisanga ya babota nyonso tu molimo mosantu aye kovanda kati na biso libela. Jean chapitre 14 verset 16 jusqu'à vous pouvez aller jusqu'au 27 misalawa yango na nde mission ya papa kimba ko omela kati na biso pona ko silisa papa. C'est une demande que je formule, papa. Le 3 octobre 2011, au Pesakinga Matei, na Mbanzangongo. Na tangaki texte, il y a Genèse chapitre 41. Na teyaki na katasta dans Mbanzangongo. Non, ça le rappelle, papa na yebi yango. Bisoto bosa na kame onzambe, obosa na kate. Na lobaki boye na Matei kobima Joseph abima qui est en prison parce que Joseph avait l'âge de 30 ans quand il est devenu le premier ministre, le patron d'Israël après Pharaon. Il avait l'âge de 30 ans. Batata pe basala ki 30 ans papa qui m'a qui 30 ans en prison. Ba lettre misatu ya ba papa non surtout ça fait chiffre 30. Kobima na ye na prison abandaki mosala ndenge na lobaki kobimane na prison 1 adui bati premier ministre gouvernement nyonso tu ya Égypte na maboko na ye 1 2 Pharaon aponelaki ye mwasi talan bolamu ya yo nzambe aponeli ye mwasi asna mwasi ya Potifera aponi ye mwasi kaka na mokolo wana ba changeaka ye bilamba 3 fois oya azalaki na prison balongoli bakati mandef makambo nyonso oya alongwaki na prison mpo na kokoma na ndako ya Pharaon mosusu ntango oya akomaki na ndako na Pharaon bachange bilamba 3 fois alatisamaki molatu oyo Pharaon apesaki ya kibokonzi le même jour et le même jour bapesi ye ndako le même jour bapesi papa depuis le 3 octobre 2021 à Lobaki, kanisa ndenge ezalaka na Joseph tango ya abimaki na prison directement na kati ya mosala biso mpe tango yo ezali tango ya yo tango ya biso kosala mosala mpo ete biso toyeba kosepela papa diangenda alobi yango yo moko mpe biso nyonso tolandi tango ya atikaki nzoto bato basekaka mais nkolo yisto alobaki tango nga na kokufa bato bakoseka mais na mwa ntango moke bokozala na esengo na bino moto akolongola yango te sika boye papa diange na bato basekaki mais yo uti kotia libanga kuna na février oti libanga na mpioka yo ti libanga na mpioka barrage esila mpioka
bino nyonso to bozola nangati ya ba jeune na mokili mobimo barrage sala ba société sala esengo na biso moto akolongola ngo lisusu azate mwa ntango moke tozalaki na mawa kolela bato na biso na mokili baza koseka me sasa yepi ekomi ntango na biso tosala nini tosepela yango wana topesi yo merci mpo yo lobi na biso ete bolali ntongo etani likambo mosusu totie elikani esika likambo mosusu wana mpo ezala surprise esengo mpo na biso na nkombo na tata mwana tata molimo mosantu na kombo na tata na mwana pe molimo santu nzambi akaka zetu papa Simon Kimbangu Kiangani meme batata na biso bazalaki kokangama pona yo po balandaki yo biso bana pe ata ndenge mokili eza kotungisa biso tozali kaka bobele nsima na yo fumu nzambi papa dia ngenda oyo azalaki kolelelaki tata na ngai mbe yo moko te papa amonaki pasi mpo ozalaki komema ye te yo ozalaki kozwa bobele papa kisolokele na papa dia lungana nzoka wana eteni na yo ya nzoto papa nzambe na biso olandi maloba mina ntina na passage biblique ya lelo yo ozali nzambe ozangi mbanda bakanisaki ke baza bambanda na yo lelo batomboki lisusu bayoki outi kofungula makambo ya minene makelele mabandi lisusu papa tokufa lelo lobi musika bakekozwa balangwi masanga po badistraire yo tolonga te na makambo yo obongisi na bunzambe na yo babelge bayebi yo malamu soki bakongole bayebi yo te babelge bayebi yo malamu obimisaki mokonzi na bango na prison ya sena mabele na Allemagne papa toyebi ke tuza na mukumba munene pona koteya mutu mwindu koteya mutu mwindu eleki pasi parce que mangomba manso na mangomba oyo etelemi na lokolo moko basili kokota donc maintenant eloko baza koluka tozangela elongo papa basali na yo biso oyo awa tolandi mai papa de ngenda lobi pona mibeko papa nde osunga kaka biso parce que soki maintenant tolandi yo ke tokwesi mobeko na se noki tozangela mai papa ozomonela pasi obongisa papa oza na rendez-vous ya kuyamba ba américain okokoka kuyamba bango papa jeunesse oyo ndenge evandi awa papa c'est ça votre victoire donc ba américain bayana bango nzanza longa papa lokolo uti koniata lisusu kuna makambo ya malamu eza koya donc soki papa dia ngenda lobaki ke mwindu mutu akokoma mundele po mundele ye akoma mutu mwindu papa tango lokolo ezali tango na biso tokosala bozoba teke tozangela mayiyo obongiseli biso fungola kaka maboko okabela biso bolamu yango donc nzambe na biso yo ozalaka na bilongi sambo yango pona ko maîtriser yo na bunzambe na yo eza kokoso papa salela biso boboto na bandako na biso tango tolali papa tambola kandenge omesana koya kotiaka biso elembo sika tolali po garçon bazobenga Lucifer papa akomi kosala makambo na nko nzambe na biso za elombe soki batu nyonso soki baza kofinga yo papa po bayebi ke to distraire ye kaka biso tozali basali na yo biso tozali bana na yo
mpo na komonisa ete makambo osaleli biso ezali ya malamu. Biso tala président na biso yeyo. Papa président yaka ngai nazobanda geri yango. Po yo okokomisa yango. Au lieu de $5, soit $30 nangai. Bukoma. Vous êtes mon président. Nazo craindre atali kambo mokote. Kombo nangai kaka eko mama. Na kombo na tata na mwana mulimo santo. Amen. Merci, Batata Pasteur. Toteyami, Namalo Papa Fumalong, Papa Dangina Kuntima. Lelo, le 17 février, la mission 91. Kuna Nambanza Ngungu. Yango pito reprendre le message yango. Mingi alobaka oisa kotala avenir. Puis le 24 février, na mukolo wana akendaka kosambela na Kikonga. Ntango wana akendaki kosadresse na bandeko na biso ya Lukaya. Pe kuna pe aki kodécouvrir secret ya bana misato. Donc mardi à semaine prochaine, yango pe kozala le 24 février, tokolanda pe maye oyo alobaka kuna na Kikonga Papa Mfumalongo. Ngana telemi na nga wana onkomwa tata mwana pe tata Molimo Santo. Merci Papa Mbenza. Tolandi maloba na yo. Pesi biso makasi. Tolandi pe maloba ya papa. Oyo alobaki na Mbanza Ngungu. Yango peza te leiki mingi. Kopesa biso makasi. Na ba papa pasteur oyo bolobi sikoyo. Kasi Américain soki baye naza na mutuna biso tokoyamba bango bizalele nini tokolakisa bango biso tozaka na nkamba bapelebe bilekisi nini lakisa na Papa, nakomona tata mwana Molimo Santo, oyoki makelele nyonso wana. Makelele nyonso wana. Papa, lembisanga na salelo na mondele moko na Afrique du Sud, Monsieur Trava. Tango tinaki nga na Johannesburg, na kenai kuna, na tei, lite kaka ya mopuse na Monsieur Trava, professeur kuna na Johannesburg. Ndeko na biso pe papa pasteur Simon azali awa témoin na lobi neke papa ke mango akamataki ndika ya kopola abongolaki yango ekomaki ndika mbila moko ya sika nde papa ke mango ayende mosala na ye kobongola mopakano akomisa ye mondimi lisumu litonga ezali nete akoma mocentre engebene mission oyo nga na uti koloba lite yango ezalaki amukuse na yoki kana lito oyo lobi nanga bikata na kati un mois après Monsieur Travers na papa Simon na biso aza musicien azalao balandi ngai na memi bango uta Kinshasa tiao Monsieur Travers yo oyambaki ye papa avec tout mes respects awa na bureau na yo Monsieur Travers asengaki ndeko na biso papa Simon asengaki oyo biso ka ndenge biso to sengaka to yebiam mais c'est travers aye asengi non parce que Azali c'est un professeur d'université mais Azali chrétien baptiste protestant baptiste oyango meloteto alobi papa na ye awa
wana mai ezobima ye presque na miso bongola ngai nakoma mosantu demande ya monsieur Travers bongola ngai nakoma mosantu papa ezali nde ya solo biso nyonso ndenge tozali awa tozali basumuki na ngai nde naza koloba na micro yo ndo ozali na nguya ya kobongola moto akoma mosantu moto awuti na Johannesburg afuti tike mondele un sud-africain blanc ayaki kosenga yo obongola ye akoma mosantu po ye ayebi ke tata Kimbangu 1921 ezali yo papa Kimbangu oyo simbi micro ozali koloba na biso bongola biso tokoma basantu pe lemisa biso yo kobongola biso kasi ekomi na biso pe devoir lokola yo sali biso rappel na mokolo mwa lelo ezali na biso devoir ya kosimba mibeko ya kosimba bolingo ya kosimba misala po ezali ndakisa kondima ezali misala eza kokufa oya ezali ndakisa oyo biso batémoin na yo tokopesa yango na baaméricain oyo bakoya na nkomo na tata mwana tata molio mosantu bana ntango papa balobaki asi baya be nano baye te bayaka na tour de rôle papa bayaki déjà tomonaki bao bayaki tomonaki bao kasi mpo ye bayaka lisusu te bayaka susu te nkolo secret eza epai na bino bala mosusu mpo na ndenge to na fréquence oyo papa asengaki par trimestre lokola tokoki na fréquence wana te lokola alakaki te na mbala bokoya bokomona bakamwisi bokomona bokozala na bacondition oyo bozalaka na yango yango nde tozali kobongisa na ntina ete totya bango na bacondition oyo bango bazalaka na yango yango na ntango bango bakoya dite oyo biso kopesa bango kaka bamona kati na biso ete tozali kolanda yo aveuglement donc mayele aussi opesi biso déjà que bapaya bakoya me bino bolandanga aveuglement donc tolakisa oyo ya biso te tolwa oyo ya yo tolekisa liboso oyo ya biso ezonga nsima bolingo mibeko mpe misala yango nde elonga na biso nkendolo eza ya banani ya baamerikain pa banani baza kuna sikoyo biso kana biso bana lingoma totoni kuna na bandako wana mpe mpasi zampilei bandako nyonso ka biso na biso totoni po parce que biso nde toza kobimisa mbongo biso mpe fo tolala kuna eza bongo te papa eza bongo te kasi balobaka yango te toyokaka bango toyebi yango papa ete ntango batiaki libanga balobaki na biso ke papa alobaki te eza tozotonga yango mpo na bandeko na biso baamérikain bakoya toyebi yango me lokola papa elebe paster auti koloba oke kobosana nde papa yango wana nde tolobi tolanda aveuglement soki opesi position sikoyo yango nde tokosalela papa omona mpe longa esili kasala ete biso moko toke kuna tokofimpa likambo na malamu papa toyeba eutaka wapi tokofimpa likambo na papa toyeba eutaka wapi likambo na eutaka wapi ekotelaka nzela nini parce que mboka eza na mokonzi yango azali tobengaka songa nzila nayebi ke tokozongisa na dossier na epai na ye alandela biso na likambo na malamu mpo biso totya maboko un instant papa un instant soko olingi oloba ya kozwa micro papa makambo mibale papa nkolo aza korapele biso négligence et influence papa aza korapele biso yango chaque matin papa ntsonga nzila soki bandako kuna etondi na nkendolo mpe babisika nyonso wana influence mpe négligence yo moni ye pe moto munene na ye bon botala kaka influence pe négligence yango nekomisi biso
Yangwana tolanda yo aveuglement lokola yo lobi lelo et likambo surtout ebanaka na prise de conscience. Désormais influence ezala te, négligence ezala te, tozali kopusa na pe le 6 avril tobandi ndenge yo lobe année oyo 2026 ezali année ya pratique. Makamo ya négligence ezali te, ya influence ezali te, bandako wana nyonso tu etongama mpe mpo na bapaya, biso nyonso tu totika yango mpo na bapaya. Bon, nana azali d'accord atombola mosapi likolo. Nayoki bien te yakao. Misciple. Merci Nzambe Nangai, Papa Simo Kimbangu Kiangani, Kolo Lingomba, Papa Yasolo na komba tata mwana pe tata Molimo Santo. Biso na kala na faki, tozwaka décision wana, ndenge papa apesaka biso. Alobi na biso boye, ba musicien na lingi ete bandaku nyonso ezotongama, bino bobanda ko surveiller yango bobanda ko tala yango pamba te nazomona désordre ebande kota na bandaku oyo ezotongama ya solo papa na baflitis na biso tomekaka kolanda likambo wana mekomelaka biso pasi papa ntango atali abibana na ngai bovanda me na ntango ekoya makambo wana ekosalama lokola lelo papa longe ezotongama soko longe sili lokola mbuta Samson aza wana soko mbuta Samson atelemi muta komeka te po aya kotia désordre na longe omoni te tozokende muke bandako nyonso lokola nkendolo bokamati gandi lokola nga mpe misiple ezala wana muta koya te omoni bandako nyonso neti na ndako na biso ya liboso oyo nzanza bisadi tokamati gangi mosusu atelemi kuna papa moto akoya te yo moko olati biso na babisika wana papa malamu désordre elongwa pamba te na misala oyo tozomonela pasi tomonaka pasi bongo mabe yaka kokotaka na biso moko lisusu eza malamu te yango wana nzambe na biso tosengi kaka esika nyonso oyo ekozala gangi moko fazalaka abanda kokontrole yango apart baprotokole yango wana kaka nzambe na biso nazalaki nango ya koloba nakomba tata mwana molimo santo amen zala na papa misciple nzambe na ngai papa olobaka lisusu nini papa mpona makambo etali misala ya baaméricain mpona likambo etali baaméricain papa alobaka boye baaméricain bakoya ntango baaméricain bakoya bino nde bato bokotalisa bango makambo na biso bino nde botalisa biso makambo nini nango mibeko bolingo misala donc bizaleli ya yo papa Simo Kimbangu bino nde bokoteya bango pamba te bango bakoya na oyo ya koya bango bakoya nde koyekola oyo ya bino awa po makambo ya bango bakomona ngo ekomi makambo ko très cadique bakoyekola nde makambo ya papa Simo Kimbangu nde yango wana papa yange na ibsa ibso na mokuse papa d'accord kasi soki bamoni le contraire bakosala nini nzambe na biso yango wana makambo esalamaka na poto kokobomba yango te bamindele bakomaka deja koya na poto na Belgique na France bamindele baye deja gu wana bamonaka na lingomba na biso
mais ale biso moko lisusu tokomo bunda na kati ya lingomba tokomalakisa makambo ya mabe bamindele bakimi yango na biso il faut tolakisa bizaleli mpenza oyo ya biso poso bayomona yango contraire biso ndeko tokobebisa bon banoir oyo bakanga bamona pasi banoir oyo bakanga bamona pasi mpo baya papa ezali nde biso kaka nde tokolakisa bizaleli ya malamu mpo ete bango baya noki koya korejoindre biso na bamboka na biso bamoni le contraire so bamoni le contraire kasi tobebisi papa yango wana esika wana papa ozoloba na biso ete malamu tolanda bolingo mibeko misala tolanda mayo yo ozoteya biso papa bango soki bamoni le contraire bango bakimiko tobebisi bamosusu bakokima te baomona le contraire te kasi na bango bakangi yo batindi epai ya kuna so bamoni le contraire yo moko okangami papa enomona pasi okomonaki oyo bango bamonaki yango wana papa pasi oyo bango bamonaki malamu soki bango baye bamona ete biso tobongwana tozali malamu biso tobandi olakisa bango bizaleli ya malamu so bamoni biso na bizaleli ya malamu nde bakangi biso tokomona pasi oyo bango bawuti komona epai bazali voilà oui nde moto azokolakisa mosapi Oui, papa, au touché point moko très important. Papa Diangue na bakisaki boy. Nandenge pe ba noir américain ou bazalaki koya ao. Bato wana nyonso ce sont des grands fermiers. Ba kenaki kuna ba yekoli mayele oyo ya bonjotu. Technicité ba makamwe belé ba yekoli. Mais to uti pe ko fêter 105 ans ya papa qui solokel. Tout le monde ndenge pe ba américain baye bango nyonso na 400 ans tango na bango ya kozonga esali nini ekoki bato wana bakoya mingi bazali susu na posa ya kotikala kuna te parce que mingi kati na bango pe mingi kaka na bamindele mosusu bazala ba mindele te bazali baumbo babongwana mindele lokola bazali kolinga lisusu bato mwino te bato wana nyonso to baza kozonga na bomengo na bango tango bango bakoya epai na yo ndo kolakisa bango esika bango bawutaki me bakozala awa mpo bayekola bizaleli na biso oyo ya mokili oyo ya biso ya bonkoko oyo ya biso likambo wana ezali likambo ya bilaka oyo elobamaka ete bango bakenda bango pe bakoya kozonga mais bakuta biso spirituellement propre soko bakuti biso spirituellement propre yango nde kozala bolamu na biso ndenge yo otili banga na mpioka e toyokaki pe papa Diangue na alobaki yango akozonga lisusu na nsima te lokola yo po saleli biso rappel na mokolo mwa lelo ezali lokola dernier rappel okozonga lisusu na nsima te e biso mpe tokozonga lisusu na nsima te na komo na tata mwana tata molio mosambo amoni moto afukami wana na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santo d'abord napesi merci mingi papa yambo nazwa liloba depuis nazali na nkamba inane yango oyo nasanza moko na maloba miawa yango nazwi likanisi ya koloba bamindele bandimaki likambo oyo depuis kala kasi biso moko nde tobebisi naza koloba yango papa nakanisi oyebi nga malamu nakoki koloba te lokola likambo yango interese ngai nde naye koloba mpo eyebana tozalaki na lutendele ntango tobandi probleme ya baconflit ya doctrine biso tobandi kodefendre yango tosali bapublication nga nazali kotinda mingi na internet nazali kosala bapon mpo na kosola bamindele ya Suisse na bateologie ya kuna ntango biso tosalaki
kodefendre makambo ya papa Simoke Mbangu ke ete aza Molimo Santo nde tosali bapublication totindi bathéologien ya mindele kuna basalaka 6 mois baza koétudier publication na biso wana baye koloba ya solo tondimi ete papa Simoke Mbangu azali ya solo Molimo Santo. Mais likambo totikali nango il faut toyeba boyebisa biso malamu. Nini papa Dialungana akomi nkolo Yesu ye mwana ya papa Simoke Mbangu. Esika wana nde boyebisa biso malamu. Mais tant to bundi ko lukako pesa ba argument ya ko yebisa mindele kati na biso bato muzuzu balobi makambo ya pamba ke papa Simoke Mbangu aza nzambe te. Ba mindele ba eko koma. Bambi ce n'est pas possible. Bino moko bozana kati ya lingomba bozali loba moko te. Bamzu balobi te aza nzambe te. Bamzu bazako loba zali nzambe. Tiango makambo papa mutuna oza kozongisa na biso stak mindele bakoya. Bakuta position nini. Biso moko tozali loba moko te, mais toza batu na batu ba avantage baza mingi. Kondima ezali te. Na batu leo toza komona pasi pona makambo wana. Na kanisi papa oyebi yango malamu. Peut-être na tina wana nde esalaki ke naza na nkamba po tofina bibo wana epasuka. Il faut tozali loba moko batu mingi bazala na kondima te. Même ata bazaba docteur bazaba nini bazaba nini. Kondima ezali te. Alors nde tango il faut tozwa position ke tozali loba moko na kondima ya solo. Mingi bazako saba aventure kaka ya koluka kolia bazaba mvama me kondima ezali te. Laka ainsi papa na kopesa likambo limbisa ngai papa pardon na lobaka na ngai te na vanda kaka naza kotala na yaka wana uti lutendele na yako solo nayo na yebiso ba makambo nyoso ande ezali to bimi tongo awa kaka libanda na yebisi olobi bo ubengi mutamutu moko lobi yaka okokotisa ye to sola na yaza makambo andi mipe tangu okoti biso tozali banda ekomi tangu etoto kota baninga babandi okota tata wana akalengai na kota yango kongo te bandeko akalengai biso tozako bange loko moko te akalengai nobi alobi okokota te nobi me papa yebisaki yo ake okotsanga ondimaki mende nini ozoko boya nako tambi ngande na lobo okota te atindi kingai ngape na zongi batu nyonso bakoti papa lingomba la biso ezana batu mingi bazana tina te na kondima ezali te yango toza komona pasi na zongi na kei kuna oui na zongi na kei kuna na mozole kaka na mangie nde na bengio na yebisio papa na yaki nde po na yo po tosola na yebiso makambo ndenge ezali po toza na bitumba ya makambo ya kobongisa lingomba sikoyo mutu olobaki akosangai me aboyi bon esika maye na ngai suki ya yo nzambe bandi tangu na zongi na ekokomawa nazokende lokola nazokende na kabine esika ya balko awa bakangaki nano te escalier ezalaki wana te eza ya kokanga maboyi nzambe papa Simoke Mbangu Kiangani olakisaki bonzambe na yo nakondima na ngai ye kobakisama makasi nayebi te mwana mwasi wana nayebaka lisusu ye te ayika kuna nazoleka nga na baluki boye na moni alobi yaka abe nakomi wana ale atombolinga meminga kuna ndoka couloir moko eza kuna tout droit kuna esika ozali koyamba bato nde nakei nayebaka lisusu mwana otindela inga nde nayebi te soki ange
nde amemi nga alobi kende ntango na ye nawe kokoma moto wana aza na porte atelemi boye bo baozoyamba bango baza mopanzi boye ntango amoni nga naza koya na couloir abandi koloba maleme yo nani akotisi yo ngai mpe nayebi te tata molimo santo olataki ngai nagangi siko makasi ekoya ndako eza makasi nabi yo lingombo eza ya yo ntango omoni nga osali nga boye nakoti mama moko azali kuna abimi nde tobandi kosola toumelaki kote obabaye tosoli napesi rapport na nga nyonso nsima na yango tosilisi nde olaki ngai ma olakaki ngai nakoloba yango awa te nde nabimi nayekokuta na porte nabi lekisanga nabima nabimaki papa alimbisanga nazwi courage ya koloba nalobaka na nga mpenza mingi te me naza nakomi kumisa te me yo opesanga mayele yango naselaka depuis nazalaki na lutendele banda wana nkamba yo moto ozwai nga okotisa nga na ekole biblike ntango tokende koyekola mpo toyeba makambo na biso yango te tokopesa na bato mosusu me okoma kuna ekomi kobaluka bato mosusu bazosala kaka mpo na makambo ya bambongo na bamisala bon voilà na kombo na tata mwana tata molio mosam kimbangismo ye kimbangismo ye foto oyebake micro oyo biso tosimbi ezali ya biso te ezali ya tata molimo mosantu nzambe. Nous ne devons pas folkloriser la parole de Dieu. Foto oyeba yango micro oyo biso tosimbi ezali ya biso te ezali ya tata molimo mosantu. Il faut toyer bayango. On ne peut pas folkloriser la parole de Dieu. C'est très dangereux. Et puis de deux, pas pasteur, le Missangaï, mon très cher collègue, oyebi yoboko moto teyaka yonde oteyaka toteyaka batu. Merci, merci. Na pesi micro. Bagenouye. Toyokana nzamba telemi. Tosengi bolimbisi bakambo ezalaka ebele eza bato ebele komona ya nkamba tikali kokutana na ngai te azongi yango esalaka bango pasi. kasi tolobi boye nzambe apesa biso nzoto makasi koyamba na libanda ke na ndako. naza na mutuna biso mpe tolati nzoto kotiaka biso na mabondeli botiaka biso na mabondeli nzoto eningana te tozala na libanda toujours sentir que mwa mikolo moke oyo tozotala makambo mosusu tozosouffrir papa mbenza na mabondeli ya ntongo na mokolo yenga ngai sikoyo nazosenga nazala bien nazala na libanda toyokani
Est-ce que nakati likambo nakati te? Allez, merci de Gaulle. Chimi micro. Ah, Nzambe malobalo c'est ça et pas une bino. Obo lobi kaka yangwana. Tobengi Papa Saidi, yango pesa biso nzembo wana. Bakisa couple. Kimbagisto ye. Olobi nini Papa Saidi? Na kombo ya tata mwana tata Mwalimu Santo, sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani envoyé spécial ya nkolo na biso Yesu Kristo na fukami na makolo na yope na pesi o merci ndengo pesi nga maloba. 8e couplet ya Nsilwa Nzambi eye. 8e couplet ya Nsilwa Nzambi eye. Ange akako pesa ngo na mwana ya Kasai Central kasi ayembi Kikongo. 7e couplet eyaki ange apesa ngo na mwana Yerusalemi. Chorale mère de l'église. Papa Lubaki Charles asalaka na rateleki. Mais 8e couplet awa na dimba mankondo Papa Siméon Pascal ange yako pese aja kusala awa na ndimba mankondo mwana ya Kasai Central nagoyema na Kikongo na kuexplike pe na Lingala banguna bazingizingi nkamba na ntomwana ye pona kuyina na bango wana kasi bayeba yete Nzambe babunisaka yete kasi bayeba yete Nzambe babunisaka yete nalingo yemba na wemba boye batantu bazungidi nkamba yentu mwandi mukitantu kyawo ka bazaya vonzambi kenwani swangako batantu bazungidi nkamba yentu mwandi mukitantu kyawo ka bazaya vonzambi kenwani swangako tusadile salu kya Nzambi mukieleka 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 tusadile salu kya Nzambi mukieleka enzambi mbangitwa vuluka tusadile salu kya Nzambi mukieleka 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 tusadile salu kya Nzambi mukieleka enzambi mbangitwa vuluka na Lingala elingolo baboye banguna bazingi nkamba na ntomwana ye pona kuyina na bango wana kasi bayeba yete Nzambe babundisaka yete Nzambe babundisaka yete ntomwa toyebiye
envoyé spécial ya nkolo na biso Yesu Kristo abotomi le 12 septembre 1887 awa na Nkamba mvula tuku misatu na prison na 1950 alobi ngai soki nakei nakozonga la ndenge nini bana nanga misatu kisolokele lyalungana lyangenda basi na bango baza na zemi oyo kaka akobota mwana mobali oyo kaka akobota mwana mobali na mokolo wana ngai nde Kimbangu envoyé spécial ya nkolo na biso Kristo nazongi. Alors mwana liboso abotami na kombo nini? Mariana Nteke Kisolokele, le 12 mars 1951. Zeme Mibale, le 4 août 1951. Wabwana Dio Christine Diangenda, bana basi Mibale wana. Yamisa bitotala ndenge alobaki. Talaka nanu mama oya kataki likambo wana. Kombo ya pamba. Kombo ya nani? Mama nkiwa Sisilwa. Mama batika kiyo pona nini? Na likambo nini batikila kiyo mama? Talaka nanu komba pamba. Kuna Lubumbashi azalaki alobi ba prisonnier ngai na lobaki na kufa na 15h tangu nange koki nazo kufa bobo sana kusambela te alali na mbeto abeti misato awa pa akufi instantanément zemi misato e botami mwana mobali abotamaki na kombo ya Simon Kimbangu. Abotamaki na kombo ya Simon Kimbangu kiangani te. Authenticité eye babakisi kombo ya kobakisa. Kombo wana na mukili mubimba ye kaza na kombo wana. Papa Simon Kimbangu kiangani. Envoyé spécial ya nkolo na biso Yesu Kristo ye wana mutazonga 1887 1951 ye wana mususu te ye wana tozana yawa ngai namona kidi puta te namona basi Kimbangu na Bakos papa Daniel na Bakos bon siko namoni papa Simon Kimbangu na veste avant na takutala ye esengo azambi dongi sambo po mama mikala tangu bazongaki topesa bango muziki na 1960 le 15 janvier topana kusana bango voyage tout solaki na bango mingi tata mwanda vile baby msambo adibe na yani siko na moni papa Simon Kimbangu na liputa papa conseiller direct yataza Molimo Santo papa conseiller conseiller spécial yataza Molimo Santo mukula lakise biso photo ya papa Simon ngoma 1904 papa Simon Kimbangu na bubu na ye mwana muke azako kola bubu na ye pesa kokola ndira moko bubu talaka na makamandengo wana azako kola na bubu pesa kokola akomi munene akende kiteo botongela ngai bubu te yangu wana kaka tena photo mwana muke asimbi petite kesa zo beta azako kola bubu na ye pesa kokola ti tata Molimo Santo nzambe nanga papa Simon Kimbangu kiangani tata Molimo Santo bikisa biso papa yogela biso mawa kola na makambo ya ba ndenge ba mvili ngise ba papa lebende banzimbi si papa lebende balo ba kabemba
bikisa biso nzambe na biso yokela biso mawa batantu banguna batelemi bazingizingi nkamba mpona koyinda na bango wana kasi bayeba ete nzambe babundisaka ye te bayeba yango nzambe na ngai envoyé spécial ya nkolo biso Yesu Kristo papa Simoki Mbangu Kiangani na banzi na yembi na Kikongo na pesi pe na explication na lingala moto azwaki yango papa Simeon Pascal ye moto azwaki yango awa na ndimba mankondo nzambe na ngai na sisi mwana kombo ya tata mwana Mungu Santo amen. Merci. Bambuta de tosololi tolobi awa tupesi merci pour que nous revienne. Lelo eza moko nini? Ya banani? Président azali awa, Ntsinsani ezali awa. Ntsinsani ya longa. Papa Mbenza alobi Ntsinsani ya longa ezali awa. Makamba tracteur basilisi siko ya longa. Merci. Brazzaville pe tozosenga kuna kuna bozali mukola yenga bosala musala makasi pona tala ngai pona ngabio da bosala nkombo me ngabio la base na plateau de 15 ans na Kinshasa Bibubu sala na pesa kibina bosisa nyonso kamba kitoko soki esili ofeti ekozala makasi kuna mpona lelo tosilisi na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen. Ajonoye bika tokubike no moko twatonda lusiku musu tutambudi kwa tata nzambi muzola kwa se mwane tata mwanda velela munkumbo se ye mwana ye tata mwanda velela présence. Lelo. Quand nous avons sa présence, le président est d'accord, pour ça. Quand nous avons sa présence, le président est d'accord, pour ça. Dis Seigneur Sabadien. Alors, tout le monde dit que le président va faire. Mopesa Mukongo awa tetendo na sala. Quand nous avons sa présence, la personne va pouvoir. Le président est d'accord. Bombe les mains. Et
$100, $50, $1000. Oya kotelema liboso ya kanini. Papa national de président ke bamonani awo. Tida bamonani. De président bamonani. Bueno. Never been in it. Jackie Belekela na yo. Tangu tozoko benga do poto kende académique. Do kende académique. Do bengi président na batu na yo. O présente ki Belekela o sopi mike bozanango toleki. Francs, 10 000 francs. Oye, on est qui le chef de Canaï. À tout ça, les combat. $20, $10. Jeune oye. Bon, tu vas donner la kangi paku. Jeune kangi paku bobima. Jeune kangi paku. Sa tournée de celui-ci. La jeune qui parle.
kimbelekele kasiko yo. Bongo kimbelekele batata eza wapi? Ok, ba mama bayena kimbelekele 48,000. Bongo batata. Batata bayena kimbelekele 16,500. Donc, ba mama bagane na kimbelekela, batata bagane na ntsinsani, na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Amen. Diansuka. Tusamba. Muzola kwase ye mwana ye tata mwanda velela. Tufuka mane etufutu ifunde na matondo kwa ngentino seba oti mukayengele. Mama nene tutambudi mulumbukia unu. Ovoto na minku ikizi mukedika. Nga mafoti kutuvana wonga. Ye kutunata kumpilu zulu adiela. Kanzi. Boto navo. Kimuntu tutwame sanga kuntwala mpasi. Dina tulombele tata mwanda velela. Fuila nsadidila ya bana bakunkenda. Watu kitula kweto. Bonsu boa kitula nkhandi ya bola ya mbote. Tusadidi mpesalu. Tango ifueni mpasi hoto vambana. Nzila tukwenda. Vita ntuwa sala manima wakengisa bisumbule bivonza. Muzola kwange dieto se mwana etata mwanda velela. Nsambu zange mfumu wetu Yesu Kristo. Yo zola kwange tata nzambi wase. Yo ntwadi wange tata mwanda wa velela. Bika kwa masikilanga unaito tuka kwa yelemfu. Se ye mwana tata mwanda wa velela. Amen. Tuende nukiambote. C'est la fin de cette rencontre de l'Union de la jeunesse kimbanguiste de ce 17 février 2026. Chers spectateurs en ligne, vous étiez en direct avec nous depuis les débuts de cette rencontre qui a été marquée alors par des moments forts, par des moments de raffermissement des foi et de connaissances sur le kimbanguisme. Merci à vous de nous avoir suivis et restez-nous toujours fidèles car les actualités de l'église restent en continu sur Presqu'île Kamba officiel. eza epa na bino biso soki tokoluka ngo tokolukelanga na maboko ya banani tosimba mosala tozala na esengo bapapa bazalaki koloba na biso tozali bana mapamboli tosimba mosala eske mosala ya pamba ezalaka
ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia baloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme elobama na 21 eza epa na bino biso soki tokoluka yango tokolukelanga na maboko ya banani ya bino nga naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki te oyo elobi nkamba oyo ekomwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisa ngo bandisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. Bonjour la famille, bienvenue sur Masolo Kimbang TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbang TV.